konangai. Mingi toka nisagai kebile mwangu asuka ye solo bake zaka banzala na bagere. De kasi bo soto mingi situ na kati ya limbomba. Hallelujah. Toko mina tango na suka bandeko. Kosonga na Yesu masia ebele mi. Ese mona ba oyo nyonso ba mibongisi. Bakozwa lifuti na bango elongo na Yesu. Bisengo na bisengo kuna na lola. Toko mina tango na suka baninga. Maloba Yesu alobaka ekokisami. Mawana ba oyo nyonso basambela kana lokuta. Ekoza lampasi pekolela peko suwa na mino na mboka lifelwe. Neko sosola tango oyo. Sosola tango oyo. Sosola tango tozali. Sosola tango oyo. Kepa na bajure toza. Sosola tango oyo. Satana yebye keko songa na Yesu esi ekoki. Ako miko sala nyoso po apengu isabana na nzambe. Ako tisi distraction pe avegle makati na bandimi na nkolo. Maka moma be etondi na kati na bandimi na nkolo. Songi songi pe boka bwani pe kopona na kowelana. Paste, webi kutu batonga kayo na sere lukina jorje tuwana. Webi kutu mizael wana. Ah, busala kako finga yo. Hey. Nakamu emingi nenge ya bandimi ya lelo. Poke sene salite kati na bananzambe na bapagano. Bapagano na bakola bananzambe pe na bakola. Mondi melati mini jipe ayena mwana kati eglise. Afandi liboso la batei mipende nyoso libanda. Bapagano na koshina bananzambe pe na koshina. Toke sene standangi ye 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 ye. Balingise ba matea eko sepeli sabango. Soki otei kopango la mawana nde ba sepeli. Otei bango ba miracle balobi otei akamalamu. Kasi soki otei nde kotika nde masumwe. Wana balobi oye na matea ya condamnation. Otei moni mitika kindo ki moni miatomboki. Oluki ya kongolela yo bando kinyoso babundisa yo. Otei moni mitika songi songi moni miakini eglise. Olobi na moto tika ba deuxième biro alobi eglise wana. Bapanza kama bala ya bato eh. Olobi to chene pona misala na nzambe bato balingite. Bakomi kopesa ba rezo eke tobela ka estoma. Mosusu alobi mon frère nga na komela kisi. Na tongo. Mosusu alobi ndeko Yesu asi ashenaka pona biso. Kasi soki olobi to cheneka kapona mabala. Ata mikolo sambo na malili toko lala libanda. Soki olobi to jene pona diplome na misala. Wana okomona eglise etondi. Sima kozwa diplome mona sera komine kobina ndongo. Sosola tango oyo. Sosola tango oyo. Sosola tango tozali. Sosola tango oyo. Ata soki Yesu azongi pele lote. Yeba eteli wapezali. Soki lelo yo kufina masumu. Oko kende wapi mominga. Lito banini yo zwanyo soya mokili. Obungi sabongo ina yo. Mondi meyebi makamo nyoso ele kakana tefe. Otunye ba filme nyoso mondi mi ayebi. Kasi soki otuni neglize bate ya ginini. Mondi miakomi kobeta se monoko. Ata partage ya pamba mondi mi ayebite. Pesa na vekse bibi kete kseste mizi se ba ebite. Toko suka wapi ye ye. Ye ye. Mapamboli eme miba na nanzambe katina lolendo. Basusu na matea bakomi kotali sabiso basapato. Basusu na matea bakomi kotali sabiso nde batrife. Basusu na matea batali sibiso bozwi na bango. Yesu azali mosu ya lekaki bato nyonso na bozwi na se. Koya na Yesu atuta kitolo na bozwi na yete. Na matea na Yesu ataliza kibiso bokonzi ya likolo. Elamba na Yesu kutu elekaki ya bato nyonso awa na se. Nani ayebaki kombo ya grife elamba na Yesu ee. Kolata ba mazato mo ezali na ngonde mapamboli.
Toko ite kasili bosonde ba ame to kanya. Bangonde bazana litomba kole kanabiso na nzambe. Olobina bato ete kola mwa masanga ezali masumu. Yo moko baba ya bae kotala yo somi masanga ya milangwa. Na makazena yo zali koteke la bato nde ba makaya. Olobina bato ete kolongola bazemi ezali masumu. Yo moko zali koteka bakisi mpona kolongola bazemi. Ozali kotalisa baninga bisika balongolaka bazemi. Olobina bato ete kosala kindumba ezali masumu. Yo moko zali koteke la bato nde ba kondome. Bandeko, tribalisme ya makasi soko tali ekoti bien na kati na eglise. Etikali ka tokoma komona ba français na ba français. Ata bino ba protocole ndenge boyambaka bato. Kopona kabilonite. Sosola tango tozali. Sosola tango yo. Kimbala ba jure toza. Sosola tango yo. Sosola tango yango. Sosola tango yo. Ata soki Yesu azongi pele lote. Yeba eteli wapezali. Soki lelo yo kufina masumu. Oko kende wapi moninga. Lito manini yo zwanyo soya mokili. Obungi sabomo ina yo. Manini alelo mingi bakuma kaka bafana ya mangomba. Mamate alelo mingi ekuma kaka ya bambwa kela. Kole mike na evangile Kozala fanatiki ya mutu tezala fanatiki ya Yesu. Kozala fanatiki ya lingomba tezala ne fanatiki ya Yesu Masia. Mbote, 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 mbote mingi. Nandenge ya momesano, lelo tozali jeudi le 11 janvier 2018. Tozali jeudi le 11 janvier 2018. Na Radio Nabino, Radio Nabiso. www.radiotvbosembo.info www.radiotvbosembo.info Oyo Radio Nabino et Salaka Mikolonioso 24h/24 Soki kaka www.radiotvbosembo.info Ba émission nyoso ele kaka na radio makambo nyoso oyo tolobaka ele kaka na radio. Lelo, tozali na émission na biso, émission na bino. Sosola, to sosola, makamamboka. Na milobeli na bino, noko tongo etani, na mama moseka, na ba noko na biso, ba kote la kabiso, noko jeri, ou bien noko nanga, loaboshi, na bande konyoso ba kotaka. Pona kosola, masolo ya mboka na biso. Lelo yo toza le 11 janvier 2018, mikolezo ko kenembango, mwana ndeke oyo akota na pouvoir par défi, ayaki na défi, azoko défier pepe kongole, ba loi ya mboka, eza ba constitution makamonyoso wana etalaka ete, akipaka yango te, lelo yo avandi, banda le 31 décembre, ti lelo yo avandi na ye, azolo ba eloko te, po ayebike ye azana ba mercenaire, ye azana mandoki, oyo alingi ko defie ye, alobaki ye ako soka lingi alongwa wana, fubo beta e bal na motu. Oyo ako bete bal na motu azalite, moto oyo pe ako meka, ameka kaka. Donk ezali diktature na okipasyon ya Congo, na soni ya ba politisyen ya Congo, oyo ba politisyen nyoso, bakomi ko diembela sima ya ba batanzambala baza ko diembela sima ya bato ya mosenko na bato na ye ya senko ba abe ba monseigneur utembi ba monseigneur nyoso tuana oyo ya senko oyo ba sala kike to glisse oyo ba glissa ki na décembre 2016 oyo na ba politisyen ya rassemblement ya rasop ya ba IDPS nyoso ba pesa ki bango un an ya glissement oyo mwana ndeke amona ki ke lokola azwa ki un an glissement ba salie lokote e ke lelo yo azali illégitime
et babenga kango illégal na kati ya mboka na biso mais mboka na biso na bulembu na buzoba nyoso toza nango ba vandisie na bokondi po aza na pépinière na ye babengi yango IDPS oyo ya bato ya nzala azali kuna oyo bakeni bandaki na badibanga azwi 3 mois na ye IDPS epesi ye lususu tshibala IDPS eza kopesa ye bato oyo baza kosala ki bango bavandi na bango ba Rwanda bayebi ke so Congolais aza wana alingi pouvoir alingi bapesa ye mwa parti na ye alia alingi bango balembisa mwa singa na posi bapesa bango mwa biloko ya kolia mbongo okomona Congolais a neti tibala moto azalaki ya kofutela na lemba lelo yo akomi kotonga bandako akomi kosasombi bandako na Gombe donc tibala ye pe alobi ya kovanda wana ti ya kosala nyonso barwande balingi basala pasi nyonso tuna médiocrité mo oyo monseigneur mosengo alobi les médiocres doivent partir po soki botali malamu monseigneur mosengo bango bazoko considéré mwana ndeke na ba rwande comme ba médiocre bazako considéré bango te neti bato oyo baya na kati ya occupation puisque basango bango bazako réclamé ke mwana ndeke a respecté ba corps oyo bango basalaki na cinco accord ya Saint-Sylvestre elingi koloba mpona basango bango baza kaka na ligne ya MONUSCO bango baza kaka na ligne oyo ke na kati ya bakor wana kamata moto oyo konome premier ministre fauta na rasop moto oyo bokonome ye mokondi ya sensa fois azala mokondi oyo Pierre Lumbi Pierre Lumbi oyo azalaka conseiller spécial en matière de sécurité ya Kanambe donc Pierre Lumbi wana oyo awutaki na G7 lelo tomoni bato nyonso ya G7 wana nzoka bazalaki na bango bato kaka ya Kabila pasi oyo tozokomona ewuti na cadre ya médiocrité ya ba Congolais médiocrité ya oba opposant médiocrité ya bato baza na majorité médiocrité ya biso ba Congolais totiki mboka na biso na bolole epai ya ba Rwandais bakomi kosakana na biso lelo tozali en direct na émission na bino na émission na biso radio na bino www.radiotvbosembo.info na émission na biso sosola ton bato bandima kite bato ya rasop balobaka na biso ke bake dialogue oyo basalaki na basango ya cinco pour éviter eloko babengi makila etanga na mboka bango bakendaka po makila etanga boye melelo oyo tosuki wapi bana basalaki eloko babengi yango basalaki dialogue na bango tosuki na makila tosuki pe na glissement tozoko kende kaka na glissement mwana ndeke asali bango tokoma na ba 7000 parti politiki asali bango dédoublement ya ba parti nyonso asali bango asololaka bango na moyi asololaka na mona butu ayebi bango malamu 20 ans ba Rwandais bavandi na mboka 20 ans ba Rwandais bakomi koloba Lingala 20 ans ba Rwandais baza na ba poste nyonso tout clé ya mboka 20 ans ba Rwandais baza kokipe mboka na biso po na bolole na biso po na biso moko tozokondima te ke toloba na mokili mobimba ke mboka eza na occupation ke bana nyonso ya ndako bokamata bambunda bokamata bambeli bokamata mbeli ya likwangola bambeli ya fumbwa bokamata kotoyokaka ke bokomi kotya bambeli na bato wana basoda wana bapolisie bavandaka pembeni na bino na bakartier balalaka pembeni na bino na bakartier
bokomi kozongisa bango mabe oyo basalaka biso. Mais biso na Congo eloko ya malonga tozokomona te, on dirait bana mibali bazalaka lisusu te, on dirait bana basi bazalaka lisusu te, tokomaka kabato ya kolela lela, tokomaka kabato ya ba église oyo touti komona bakankienza, ba mukuna, ba mutombo, ba ngalasi, ba pasteur nyonso tu wana, ba mukuna, ba ngolo nyonso tu wana, ba sabote peuple, ba lobi bien ke, botika, mwana ndeka vanda na ye, ba komi kokosa batu na ba, ba benki yango, ba verset biblique ya lokuta, que toute autorité vient de Dieu, toute autorité ne vient pas de Dieu, il faut qu'expliquer bango ka, tango, Yesu, asala ki, jeune amati na ngomba ya Golgotha ake kokuta kuna na ngomba kuna aliaki te panda bajou bajou azaki yemoko Yesu na likolo ya ngomba amoni satana abimelie satana lobina ye yo fuka merangai omoni mboka ndenge zali wana mboka mobimba bisengonyo sa mokili nga na kopesa yo eloko nyonso kolinga na kopesa yo, biloko kolia na kopesa yo, Yesu azongisi réponse na Satana, moto avivaka kaka te na biloko kolia, ba biloko na yo oyo nyonso lobi opesa nga biloko moki, nazala ngo na posa te, po nga nazala na posa kaka ya Nzambe. Satana atestaki alobi ngai nazala mokonzi ya mabele, ngai nasimbi mabele, Nzambe tango abenganaka nga na likolo, tango na kweyaka awa na Mose, ngai Nzambe apesaki ngai na se awa, soko lingi bomengo, ba wolo makamu nyonso na kopesa yo, okoma mokonzi. Yesu alobi ngai naza na posa bomengo wana te, naza na posa bomengo na nga, pona vi na nga fituyo. Bato nyonso bozomona na mokili, bazo kulanda bomengo wa mokili, yango yo, esukelaka bango mabe, okomona ba mususu bakomi ko biso tozali ba roi de la sape biso tozali ba mama mekondi lelo tango bakufi bakena se ya mabele lokola ba papa wemba ama bilamba wa lata ki wana akufela ki yango ti lelo siko yo bilamba wana ezaka susu te mbongo ba mbongo no sazwa ki bandako ba mapango makamne sto asomba ki lelo mapango na ye baza koteka ngo na mwasi na ye ma babilo kono sa sombaka eko kende nango me molimo na ye oyo ye akabela ki na satana molimo na ye eko kende na ba trouble na ba tribulation eko kende mabe yango moni Kongo na biso ba teki yango pona mbongo lokola moto atekaka Yesu ye apotre Yesu atekaka Yesu kaka pona ba mbongo me ye moko Juda mbongo wana liaka ango te tango Yesu amoni bakangi Yesu akei ye moko Juda ami bomaki ye moko bakangaki ye yango moni pona mboka na biso ezanteke moko biso tozo teka mboka na biso tozo koyeba te avenir abana tokotikala na wapi lelo yo ba Rwanda bakoti biso na Kananga ba Rwanda bakoti na Kasai ba Rwanda bakoti na Equateur ba Rwanda bakoti na Bandundu baso mema bango butu butu na ba avion baza kokota na bangombe na bango baza kokota na bazebu na bango baza kokota na biloko na bango bango no sobe bakoti ba Rwanda batondi na Boma ba Rwanda batondi na Matadi ba Rwanda batondi na Congo na biso soki biso moko bana Congo tozo kolinga koloba te ke mboka eza na occupation tozo koloba kaka ke no mboka na biso eza infiltration eza kaka makambo ya biso ba Congolais toza ba incapable tokomi kaka kozela ke ah Mosengo alobi les médiocres doivent partir Mosengo alobi les Congo aux Congolais nous devons comme ça aider notre pays aller de l'avant parce que les médiocres Mosengo wana bango moko bazali wana bango moko baza na ba Rwandais bazo solo na ba Rwandais église catholique eza infiltré na ba Rwandais na ba tonyoso baza kana ba archevêque ya Beni ya Lubero ya Isiro ba archevêque na Kisangani bango no so tuana so landi ba utembi bango no so tuana
baza ba origine na bango ezaka na ba Rwandais. Papa na biso azalaka église du Christ au Congo oyo akoma sénateur yepe wana abuta na Uganda bango wana pe ba infiltré na bango église église du Christ au Congo. Donc pas yo tozo komona ekomi kose reflété na vie na biso to memaka lelo bomoni mama oyo babengi ye na kombo ya Marie Ange Mouchobe kwa oyo azalaka mwasi ya leki ya général Likulia lelo yo akoma na ye mwasi ya Oberwa azali mama wana ministre na biso ya genre humain mama ba bengi na kuma Marie Ange Mouchobe kwa Likulia lelo yo ake kosala bosoto ake na kati ya hôpital oyo hôpital na biso universitaire esika mwana wana babengi na kumba Dorcas Makaya mwana oyo azwaki masasi na monoko monoko epanzanaki ye kuna baza komeka kotonga ye mwa bambebo wana ye mama oyo Marie Ange Mouchobe kwa na butu butu abengi ba médecin ba chirurgien médecin à mwasi wa zara hôpital universitaire bayambaye bakei kokutana na mwana wana pourtant mwana zaki na babengi yango na soin intensif bango bakoti kuna Marie Ange akamati papier akomeli mwana wana o signé awa o lobaki yo ozwaki masasi te na monoko eza kaka omona ki batube ya libanda tango kendaki kosomba lipa okweyaki yango monoko na yo epanzanaki pasi tozo kopona mama na biso oyo azali journaliste ye pe mama wana journaliste asalaka azalaki kosala mpona mama wana Marie Ange Mouchobe kwa akendaki na ye bakangi ba foto akangi ba video alobi na ye ke bon kamata video wana tokende na ndako ebongo pesa ngai ngai nakende kolakisa bakonzi comme ça tokotala bayebisi mwana wana Dorcas Makaya ke soki osine papier olobi ke okweyaki ke babetaki omasasi te biso tokosala nyonso na gouvernement tokotinda bakende kosalisa yo na Afrique du Sud boyebake so bamemi moto na Afrique du Sud na hôpital moko eza na Afrique du Sud kuna pe omonaki bakoti yo poison obie bakoboma yo okozongwa na Kinshasa ozongwa malamu te wana nyonso niveau mwana mwasi wana journaliste wana kicho alobi ngai nakenda nalalaki te tango na moni ke aza kokorompre mwana wana na kati ya hôpital yango nayebisi bino ke Mouchobe kwa aza mwasi ya malamu te botala makambo basalaka eloko oyo biso tolobaka mikolo nyonso ba Rwandais oyo bomonaka ba Rwandais baza na kindoki ba Rwandais baza motema mabe ba Rwandais baza bato ya satana eloko oyo basali wana elingi kolakisa ke mpo bayebi ke bato ya ONU na bato nyonso bakomi kosala bankete balingi kutu te bata MONUSCO wana oyo mosala bayaki na Congo 20 ans eza kaka ya kozwa ba foto ya kosala bankete kutu bakomi kopekisa bato ya MONUSCO bakende kokanga ba foto ubie bakende kosala bankete bakende meme na morgue ya mama yemo bato bavandi kuna eza bapolisie wana bapolisie na bagarde républicaine balingi moto akota te yakende kotala babibembe mpo babibembe bakomi kotyango susu na bafausse communauté bipembe bakomi kolokota yango bakomi kobwaka yango na fleuve mpo balingi kotika trace te esika nyonso tu soki bato bakufi babeti masasi ezala na kananga na Mbujimayi ou partout bango mosala na bango eza kolokota bibembe wana kokende nango meme na avion kozongisa yango na Kinshasa direction bakende kobwaka yango na mayi butu butu mpo trace ezala te bato ebele banebele babungi na bamanifestation esalamaki banebele bazomona bango susu na famille na bango te nzoka nde basi bakufa na bango kala lokola na kati ya famille bato mpe balukaka susu bana te mpo moto na moto ekoma debrouillez-vous moto na moto azokina koluka eloko ya kolia mpo papa asalaka te mama asalaka te
bato nyonso ba famille basala kate bazangu nyonso bazala kati ya pasi omoni ba kontaka susu mwana te omona mwana bima na ye mokola kozonga na ndako azongi kaka yango omoni bato mingi bana mingi bazo kufa bato mingi bazo kufa bazo kolimwa moto a kontrole bango ezali te ba rwande bazo koprofite na systeme wana bato bapesi ba rwande systeme wana eza kaka ba atundu eza kaka ba mokolo a pombo eza kaka ba nkema lilo bango nde ba baramoto bango nde mutu azo kopesa bango ba systeme ya kolokota bibembe bakamata na bibembe wana bakende kobwaka ngo na fleuve puisque balingi susu kotia bibembe te po ntango bozo kokunda bibembe na butu na quartier nyonso bozo kokunda moto moko na village ou bien na kote o bozo kokunda akoki komona bino ndenge bozo kosala makelele wana lobi akoya koloba bato aya kotala bo a fausse commune awa bakundaki 500 awa bakundaki 600 yango bakomi na systeme ya kolokota bato kaka na butu wana ozoka ozoka te okweya okweya te bakangi yo bamemi yo babwaki yo na camion kuna bakei ale mbala bongo babomi yo bake ale bake kokunda te bakamati yo bake kobwaka bien na fleuve bake kobwaka na mai ya njili bakende kobwaka yo po balingi batrace susu te donc mboka na biso eza na mpasi oyo tozo komona bato lokola bamende mende ayebi ke soki atikali na soki kaka atikali na systeme wana te mpona ye direction eza liwa yango baza kosala mende akimisaki famille na ye na bana na Congo Brazzaville avandisi bango kuna ntango bamoni ke bon marche esalami bon epuis batungisi bango te eloko esalami te mbala moko akatisi na bwatu ye waye na Kinshasa mbala moko aleki na RTNC lokola Emery Okundji Emery Okundji azali leki ya moto babengi na kombo ya Olenga Nkoy leki na Emery Okundji aza ministre ya telecommunication oyo akataki courant na Kinshasa komo na ye Emery Okundji donc bango bakataki courant wana 3 jours bakataki internet 3 jours puisque balingaki te ke biso bato oyo toza libanda mboka topesa bango bainformation tolanda bafoto en direct topimisa yango me basali bosoto po internet na mokili ekomi komema misala internet moto esalaka ke basosiété mosusu basalaka bakontabilité na bango na internet neti biso awa bakontabilité ya banke esalamaka na internet makambo nyonso esalaka na internet bino soki bokomi kokata internet eza lokola bozokata courant mpona mboka deja mboka na biso pénétration ya bafibre optique oyo okinikie bayibaka basinga wana ikinikie basalaka makambo nyonso ya bosoto lelo na Congo pénétration eza mokie kutu bapays mosusu eleki biso puisque bango bazwi bafibre optique ti lelo oyo toza kaka na 3G or pays lokola Rwanda bakomi na 4G na Rwanda ekomi meme soki ozo kokota na bus ekomi neti biso na poto bakoma na bakarte okomi na bus ozokota na karte ofini na porte alokoti bakarte mensuele baza na bakarte annuele donc bakomi na systeme na bango tina ba ekole primaire na Rwanda baza na ba internet makambo nyonso or biso na Congo to a pénétration internet eza na bavillage ezalaka te donc bato baza na mpasi mpona kosomba baidite po akende kosala internet akopréfére kuta somba mwa lipa ou bien po alia ou bien aluka kose deboye mpasi oyo eza na kati ya Congo eza mpasi oyo bato bafavorize yango ezali bato babengi bapoliticien oyo ya Congo bapoliticien wana bango oyo tobasali ke mboka ezala na mpasi mboka na biso na Congo toza na bapoliticien te moto moko oyo toza na ye oyo aza libanda ya mboka komo na ye Kuluto Nore Ngwanda oyo alobaki na biso ke mboka wana eza na kati ya occupation na occupation bakendaka élection te na mopaya babundaka na bango basalaka bango mpasi bakima bongo na nsima nde bokokutana boye kosolola ya biso banda papa na biso Tshisekedi oyo ti lelo oyo tozokende na 10e mois puisque na février papa Tshisekedi le 1er février eza mokolo akufaki le 1er février eza koya papa Tshisekedi akosala 1 an banda akufaki
kisikoyo bakosi batoke azana morgue me bakunda ye na Bruxelles. Papa wana bakunda ye na Bruxelles, mwana na ye na mama wana vana na ye kaka wana poto mombali na ye soit disant bango baluba azalaka mama ko kolala te il faut azala na mabele ben basi ba spesa ye permission a ki kolala na ye po makambo wana bango bateka kor wana bakoma kosalela kor ya papa Tshisekedi babengi yango commerce lolo tomoni Tshilombo bakomi lisusu Tshilombo bakomi pasi na yo pasi na nga ye na Vital Kamerhe bayambani lokola bato bauti kobala bayambani bakomi koloba baza kosolola o nous sommes en commun Kabila doit partir mais eloko ezo kosala pasi na montema ezali ki Vital Kamerhe wana azali rwandais oyo abotama na Siangungu. Vital Kamerhe oyo abomansa bato. Vital Kamerhe oyo azalaki na bakor ya Kodjo. Vital Kamerhe oyo azalaki ke mwana ndeke asinaka mokanda na mama oyo babengi ye oyo babengi Jeannette basinaka mikanda po akoma premier ministre me mwana ndeke abwakisa ye. Vital Kamerhe akendaki kuna lobaka na biso ke bato nyonso bazwa kobunda contre système wana politique na mboka baza ba voyou baza bato atina te lelo Vital Kamerhe ye wana ba wuti susu ko se rabiboche na moto ba bengi Tshilombo bébé politicien oyo lobaki ke soki toleki le 31 ba konyata biso na Kabila mais asa ko continue konyata bango po aza ko respecte bango te, aza ko sala bango, bisala sala, kwa hebike na butu Kabila liaka na bango. Lelo tomoni, Monseigneur Monsengo, a siriki, a lobike bango baza ba mediocre. Me Monseigneur Monsengo a hebike mboka na biseza okipe, toza na kata okipasyon. Monseigneur Monsengo a hebike Eglise Katolike zali infiltre. Monseigneur Monsengo a ebike Église de Christ au Congo na Monseigneur Nabiso papa oyo azali mokondi ya Église de Christ au Congo azalaki mokondi ye azalaki na ye na kati ya Sénat azalaka na ye na assemblée comme na ye politicien Marini Bordo oyo azalaka na ye Ougandé tout ye wana azalaka na ye azalaki na Église de Christ au Congo entre temps Zaki chef ya église protestante lelo Marini Bordo auti kobala na ye mwasi mususu na Hollande donc Marini Bordo azako lukape soki yindi ye passa azui place na ya kokimela ya koya na ye na Hollande awa donc Marini Bordo abali na ye mwasi na Hollande donc kuna azoko zela kaka yinda kaka ya kokamata bisaka na ye ayepa mwasi na ye mususu we auti kobala sikawa na Hollande. Mboka na biso ekei po eza beglize oyo babengi beglize ya binzambi-nzambi. Bango baza a la base ya degradation ya bamentalite ya bakongolais. Bayebi pe Bible te, bayebi eloko moko te, mosala na bango baza koteya eloko oyo babengi yango evangile ya prosperite. Basengaka bateyaka evangile ya babengi yango ya redemption te. Redemption ni koloba ya kobondela Nzambe alimbisa biso po apesa biso place ya kitoko na mokili oyo ezali koya po soki tokufi tokoyeba esika kokende te Nzambe moto akoyeba biso me bango baza koteya bos bisengo ya mboka baza koteya okokende na poto okozala malamu okosala boye okokende boye ezala bato tobengi bango bamupe oyo lelo oyo basali na ba laiki ba yewana pona kosala biso ba biloko yoke Monsengo auti kozwa coup de fil lelo azwaki coup de fil semaine eleki ya mama babengi ye Olive Lembe abengaki Monsengo epi abengaki ya lobi yo nakutana na yo Monsengo azwaki telefone te deux fois azwaki telefone te mbala moko mama Olive Lembe akei kuna na diocese poki nokukuta na Monsengo aboyi kukuta na ye yango moni mama Olive atindi sikoyo moto wa bengi Mugalu
pasteur Mugalu akene kokuta na Mosengo, Mosengo aboyi. Mosengo alobi eloko posali ezamala moté. Koma bino batamokili. Vous allez, on appelle ça profaner l'église. Ko profaner l'église ningi kokende bokoti na kati église na basoda bazolo banglais bakamati baza ko yiba bato ba portable na kati église baza ko kotisa misapi na bango na ba posi ya bato ya bandimi ko botola ba mama ko beta ba mama a 84 ans ba mama 85 ans baza ki na kati église nyoso tu wana ko beta masasi na kati église nyoso tu wana Mosengo a siliki alingi ko kasusute mama Olive Lembe alembi ko beta ba porte lelo ya bengi e lisusu Mosengo a sololi na ye me makambo ba sololi balobi yango te iske Mosengo loko pesie pasi na mawana mutema ezali profanation oyo basali ki bakota na kati église ba beta masasi na kati église batia bango gaz lacrymogène papa moko akota ki na kati église gaz wana ekuzwa ki ye na ebite peut-être pa maladi msusu tozalaka papa wana akufi yango monike makambo bato ba zoki bato ba bango bato ya gouvernement wana baza ko minimiser makambo wana mais lelo yo naza koloba na bino Belgique akati aide na ye Belgique akati aide apesaka na Congo ezalaka Belgique apesaka 25 millions de lelo yo Belgique akati aide wana 25 millions de dollars wana bango moko Belgique bako sala pona ko aide ba groupe oyo ba bengi bana baza ko punda pona Congo ba filimbi ba lusha ba groupe wana nyos menda fingi Belgique alobi tozan la posa Belgique te mbongo na bino wana tozan tina na yango te makamu nyoso bozo koloba wana eza tina moko te Belgique alobi lelo ke ba Congolais nyoso baza na kati ya gouvernement wana oyo baza na ba carte ya résident asalaka ba carte ya résident do baza ba carte ya résident belge na ba oyo nyoso tu ba ebike baza na ba mikanda peut-être ba belge bango moko ba kolongola bango mikanda wana bango moko ba kupotola bango mikanda na bango do Belgique baza ya ko silika makasi po Didier Reynders na de coup Didier Reynders za vice premier ministre na bango affaires étrangères et tout de quoi za vice premier ministre na bango ya coopération baza ya kosilika pondenge ba sabota ki Didier Reynders na Kinshasa na ndenge ba moni bango ke ba bana wana balingi kokende te mwana ndeke baza ba assassin donc Didier Reynders ba kote na ba sango donc nungu kote ni mwana ndeke lelo yo États-Unis Angleterre balobi ke mwana ndeke ko ya susu na ba avion di kolona ba kote suka ye na avion nae ba roboto lango États-Unis balobi baza ko préparer niki ale alobi aza ko préparer po ba pesa comment dire ba boto la bango ba mbongo ba ko ye ba sikanyo so bazali me makambo wana nyo se tali bango biso makambo ezali nde mobilisation biso ba congolais na pasi otozali na rythme otozali po tozana ba parti politique te te na marche o bango ndenge ba bimaki wana ezali ki marche ya kozonga mokolo moko te ezali ki likambo il faut qu'un de deux jours trois jours ezala lokola ba ninga na togo soki le lobo 800,000 lobi bo 300,000 lobi bo 500,000 lobi wana bo 1 million lobi wana bo 1,500,000 vila Kinshasa bozana pas bo dindi kuna na mai ya mbula bato bazoko tambola nga bana na botama na mona te na limete bato batambola na boatu na limete na kitambo bato batambola na boatu pusu pusu e komi komema bato 15 na kata pusu pusu mutongo a pusu pusu boye azoko mema pusu pusu boye mbala moko lo corona e nyati soki sende soki nyata ki soki molaki ya kopasuka yepe kokoya koya ki wana po na pasi mbala moko pusu pusu e paluki ale bato nyonso bazaki kola pusu pusu na mai wo eske makambo yo vraiment to tikala komona bo ba salite nyonso yo ya ba toilette ba dal ya ba toilette na mai wana ba nye bimi na boka partout sikoyo kolera bato bazomela ba mai bazomela nzoko ezo utana ngona na mai ya njidi na ba salite wana nyonso na ba dal nyonso tu wana na bipompa popa ya mboka ebimi bato bakomi komela
banyei ezo ko bimana ba pompi bato bazo ko mera choléra bato bazo ko kufa da balade soko ke kaka na mama ye mukuna solo aliwa doko mawa na so na ko bana ko pesa mbote mingi na pamama mosika limba ya la dame de fer ko ba kitro lembate mbote mingi na mosika na libota mbimba mbote mingi na yana salama na libota mbimba mbote mingi na santa mbote mingi na noko nga jeri mo konti ya masese mbote mingi na noko na biso lwaboshi komanda lwaboshi mtoto ya Kivu mbote mingi na noko na nga Robert Anka mbote mingi na noko na biso Eric Salongo mbote mingi na general major Bamwela mbote mingi na mama na biso candidat keke vice premier ministre vice président mama candidat keke mbote mingi na vice président na biso Ebama mbote mingi na vice président na biso ya Jovin mosala makasi mosala monene za komonana mbote mingi na bato nyoso mikondi nyoso tu ya apariko mbote mingi na kulutu na biso na yaya na biso na mokondi na biso kulutu na wengwanda oya lakisi biso ba anje nyoso oito soko mona oya lakisa ki biso alubike eza la basango eza la bato nyoso na Kinshasa moto ya za kolobate kemboka za na occupation aza na solution te lelo ba sango bazo ko bunda bango balobi nous sommes là nous luttons pour le respect des accords de 2016 donc nous luttons parce que nous avons essayé de pacifier les pays mais nous voulons que le pouvoir en place accepte les accords de 2016 mais o ezali koloka ou bien kindoki bango balingi ke bango bazongi se batia so ba Pierre Numbi bati la biso chilombo bati la biso batwana mwana ndekavanda wana ti na le 23 décembre les sous ezali soni na mawa donc biso na basango tozantela mokote basango bazobunda pona pa corps na bango ya Saint-Sylvestre biso tozobunda pona occupation moklo ye monseigneur na biso o ya lobby papa monseigneur lo baki le pays est sous occupation rwandaise wana tokolanda mais ceux qui bango basango oyo baza ko tanga bible oyo lelo yo ba uti na braza cinq ba uti na braza ko solana sasu mais balobi o sasu mais sasu azo ko solana bango po ayebisa bango nini po ayebisa bango ki non botika mwana ndeke po sasu ayebi ki soki mwana ndeke alongwe ye pe ko longwa na eke lelo basango bakati ngambo bake na Angola bake ko tambola do basango bazo lobela msu pe vérité te na pesi maloba mama moseka na banza yokinga andenge na lobike to sala makasi to za sima kuto no ngwanda pomboka eza sous occupation teme ezali occupation ba lobaka ndenge nini ba bimaka na occupation na pesi maloba merci mingi noko na ngatongo etani na landi yo e badinti siko na landi yo noko na ngai ezali pasi mingi mbote nao na bande konanga banso bawe balanda kabisu na kati ya radio TV Mosembo na ipo tunje bele kona kolanda mbote na bino banso isika busali toza la piko toza la mtu moko aza kosakana na biso mingi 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 ezali pas na kanisi papa na ngai tongo etani pona papa na biso Mosembo oui balba kana munoko na mboka moto sofia mungi nzela atuna apendi la Mosembo papa Mosembo moni ndenge mosabotege papa Mosembo aze moto mosusu te na mboka na biso aza moto to sakaye etala ndenge bato wana basabote penda kolakisa bakitisi ye donc balakisi ke ba moto pamba alakisi ya ko kiko pesa motindo na mboka wana te soki ya solo papa na biso Mosembo amoni penda ya solo abike batoyo amoni nga pamba sabote likambo nga na salaki nga na zami mwana mboka 100% mwana mboka bino bauta oya ko kitanga oya kubumilanga bandeko na ngai oya kubumilanga bandimi na ngai kanisi
papa mose mouna kanisi akoki ko chanje akoki ko babi ke bato yonga na zaki na bango yonga na zaki bazali a nyao yonga de baze penza bakoye pou mouta kona kana kolite ya solo ndengo lobibi soto zoze da papa mose mouna papa mose mouna asa ko liyawa na Belgique asa ko yako sila na poto na Belgique sou na France sou na Belgique la sa la messe moko na monen to fungoli maboko ko haya ko haya bisabana mpoka owe sa ko likana mpoka na bisu eze sou sou te papa mosengo abomba abomba makamboyo azaliwa na kufa na kupona baba na Swahili kufa na kupona tenge ya zaliwana. Mweke, babo maye, ake na makambo, wana kunda mana yangu, kula papa na biso, echeni wa mulumba, akunda mina makambo. Ngonga na biso, ngonga na ye papa mosengo, ya kubele labana mboka, makretye, bandimi na ye, mamoni ndenge, batonde la kie, ayebi ke bambule bele, matakasuna bandimi ebele te, na eglize tonda kalisusu te, mais talambela oui babele apeleli talandenge ba kretche ba zongi estengeli lokola ba zongi apana biso mosengu eloko toko senga mayo engo so telemi wana telema wana olive lembo azali mwana mpoka te olive lembo azali mobomi mosala na bango ayaki moto na motazi na mosala na ye ya azali moto ba pesa ya tia kabatu ba poison Olive Lembe wana. Ipolitika nambe biso to papa na biso Honoré Mbanda president Honoré Mbanda. Sali mbula ki biso nyonso moto nyonso aye mitongo to benga ye kumbo. Ipolitika nambe. Ezra ki papa na biso president Honoré Mbanda. Oki paso ebimatika na mnoko. Bato wana base ba kwazi. Yango to kosenga na papa Mosengo. Meso yo kusala soki lobby. Kufa na kupona na kutuwa hii na muna banasema hapa. Yolo balubi minoko. Bele yoyebi ya mupa kuna misu. Mosengo. Doke kufa na kupona. Doke. Kufa. Mbika. Semboli saba na mboka. Yoka kayo. Akrecheba yoka kayo. Akrecheba yoka kayo. Lobela bango ke mboka na biso. Baokipe ya ngo. Mboka na biso tozali na okupasyon. Mboka na biso batowa na ipolitika nambe azali Rwande. Azali okipa. Eloko tobiki sa mboka ya. Ipolitika nambe akotombo la telefone. Kubenga papa na biso Mosengo. Ozo mwona tango balobaka, topesa masese bele bele awa, topesa masese mote na modele. Mwasi oyo babeta kaye na mbali mkolo nyoso. Mwasi wana, abanga kashutu, pasi wana, tasa misa ina pasi wana. Me mwasi oyo mbali ya nyoko loko ye, asipotaka. Mbali ya kuye na basi na ndako, mbali ya zako la kisa ye basi na miso, me azako boka miso, azako tala bana na. Mbali ya kukuna makalisele kabi mbali mwasa wakinati. Me mkolo yo mwasi ya lubike lelo. Lelo ya kinga esili na ndako mi. Na pati na liwa na kukini. Mbali ya kukuna kabi. Mbali mutema na ikaka. Mbali mwasa kukenda kate. Metango mwasa ya kenda ki. Alakaka mbali te. Ayemi sakayete. Boko mwana tamu susu mbali ndia simi zida keke musala. Ya kumbi biloko na ye. Bisi na mboka na biso tukumba kaka babilamba na biso tumanchungu na ye. Tukibaka biloko mbali te. Azu biloko na ye nyoso akei. Mwasa mkusa mayele asali muletre atikine na mesa wana. Akiamati ndia akei. Tamu mbali ako ye. Asikipa biso. Ha. Najimali te mwasa kukina. Peta mwasa akei ya kepa na famii na ye. Alumina kuzunga lisusu te. So kuko kufa na kukufa awa. Na kokenda te, nibala te kufi mwana mwana kwa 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 mwana kw
Basi poke, basalisi, batiki motowana, batiki ye. Leloyo, imati. Ebimi, parce que basa mesana ki kobenga ni kamomuke, akobenga. Ayokani bayokani, bakiki siba na mboka malembe, ki politika nambi avani. Omane ndenye basali kobenga. Ki politika nambi abengi, atindi mwasi na ye. Ki politika nambi atindi mongaluna, atindi mongaluna. Papa Mosengo, ubikisa bana na yo. Papa Mosengo, ubikisa mabili wana ya biso. Ya bakoko na biso. Ya barwande te. Ya ipoliti kanambe te. Ya olive lembe te. Ya mruberwa te. Ya vitara kamerera te. Lelo yo biso toza kone la pasi. So ki to tali lelo. Pasi yo biso toza yon biso mwako toza kone la pasi. Tala bato lukulo to kubenga. Mutuba kubenga vitara kamerera. Soko tali vitara kamerera na kati ya patina. Banani bato ndi kuna. Bana mboka ba kongole. Bazako kufila ba poste. Ba yebi na moto na bako wabike vitara kamerera. Azali wabi sote azali okipa. Katalina. Lelo yo. Tomoni. La vidéo est en boli oyo atubandini na kati ya mai e bale na bakutu na nini na mbula mawa nani kuna biso abungi sibala na emitano pasi kubota kubokolo kana bakimbala kaka sema pasi mama na biso na soka wakana kadege nini me olieba na mboka babto mboka babe tata oyo bakubenga ye ande kimbuta mabanga parce que moto yo abomi mboka teza kandre kimbuta na abomi mboka soki lele mboka mama mboka nini kimboka bandako komi ko dinda bato bakomi ko kufa na mai wana nani kimbuta mwana kote tala kalamu ndeke komi. Tala mamo ya leti ya lobike, bango bako kombo na mito ya bata, biba sake na mwako mwone zete, toni na makambu wana. Tango tuwa biba sake na toni na makambu wana. Ndoke nite nini, basake yote ya lina bibebe. Siko tala bango denga zako toka ba mito wana. Bato babo makabango, bakati bango moto. Kwa moto sopia babo mie, akufi babo kie mubiba. Eske moto ya kata makana mbula, kata makana mai. Ndoke bato yo babuli misaka banchoto na bango babo ki nchoto kote mosusu, babo ki mito kote mosusu. Tala loko la mama na lobi ke tozo pepa wa mito ya bato. Tozo tindi kango kune li kanamai. Tala kalamu ndenge komi. Tala li mette ndenge komi. Menyon so wana, bana mboka. Matipi mango miso. Batako tika. Andre Kimbuta. Nana sali guvene na kacha kisesa. Te Andre Kimbuta. Eloko nini Andre Kimbuta zako sana. Et ça, c'est ton dit poubelle au tobenga ka ekunde, kunde, ton dit partout. A kende ko tcho la mama wana? Parce que ce n'a pas de la mama wana. Nange kata kimbuta kuma ta pene pene na ngay te. Nange na yisa ngabi, yom o tobo misi bana na ngay. Parce que tala, bamay, bisika oyo, alobati bako to bandako te, boteke la bato bate, bato nga bandako. Tala se, koma na se, bandako koma likolo. Poya kata kota la bakote pa mbiso babola bazalite. Lelo yuka na zui kama wu, ezali na moto na yo. Eloko la. Basala nyon soke, toko bisa bango nsala. To pime la bango bisala. Bazana shwate. Toki bala kisi bango mwa eloko bo, mwa mbongo buyo. Babo sani pati nyon soke. Babo salio basali bango atakoloba. Bafuka miko pesa merci. Mota la siko yuko kobi. Mota la siko tokobi. Kimbuta za mota koko tamo nakati ya kisasa. Kimbuta. Paske ye mota bomi kisasa. Yende mota komi si kisasa bongo. Partout. Kombe komi ko dinda. Alo, ako kimi mbangu upona ko yako chola. Oyete aliko chola, ndeko chola. Na bino ba mama bozaliwa na ba mama.
boutique qui paye yé botabi yé on le bon kate la ta maputa bi ke passion biso to zoma no lelo ezali o kimbuta biso ki sa seza la ka boyote atatanga boputu to ninda boyote to mono boyote salite zala boyote pa pesio mo kontia ya gouverneur na tina nini tamba ko benga op gouverneur ya ville ya Kinshasa ndi ko la sabi ke moto ya Kinshasa kisasa kimbuta bino bana mpuka poza ko tika pe afa ko ya ko tiola eza linde li tio azana mawate bino zoka sasali na mawa azana mawate bobo babinda bala kala kala batu bakufa kabe kufa mbule dindi bakufi to mona ka kimbuta boni oya lelo bakomi komi bimisa kuna yote kuna nabisu babeta kie masasi kuna mwana nabisu babeta kie ndi wakutu te mwana nabisu babeta kie dokasi babeta kie masasi tara dege bako batele meli yanko palati yanko ako nabela kwa nini bani mpoka boka nisi tabike bokomi ba esklave na mpoka ya nino moko bato ba kokoncha bino ba si bino ba esclave mwana oyo monoko biso to leni na konika to kotala photo yango te na zo ko babi mwana elongi na ye bungi mwana oyo elongi na ye kitoko mwana zo ko lobate ba ke ko simbisa ye nini papi nini let nini let nini moka nini papier po asinye ko lobabi ke signé awa lobabi ke na zo ki masasi te eseso ki do kotala sikati ba wande ba okipa ndenke ba ko sala biso ba dekonangai eke mama na tata na noko bas ko sala bike mwana na biso akoti na danger mwana ba akoti na danger soki ba yebite mwana na bango ba se pelate kono kwa bango ba sakili ko koti sabie aku kalokuta ba mangali likamba masafu oye beta kiena na marche wana abia manga na yango bande kona ngai oya kulanta radio tv busembo oya ezali na famille ya bande kona ya mwana wana bosepela te bato wana bazali sauvage bato wana baliki ko sita miso ata ye na fiki sile ta mfuba koko sa na fiki sile bomona bato na miso yanga na fiki sile bato nga kabobika watangi la miso ba so patonga toyo aka batonga ba kufa me loko ba sa komi na likambo ya kokuka lokuta soki sakia tabi ba sa ele ka kabia pa kina kuswanye ye me ba za ko signe se ba ye bitina donc ba sa zui moto moko ba sa bengi ba moko sa mwa bike mwana muke kaka marcha pa ba kina ki ko tambula bino ba ko tamboli ba zena minduki te ba zena machete te ba tala nde ba za ki ko tamba ba za ko chama boko likolo bo beti ma sa na kati église ke ko beta mwana wana soki omoni gouvernement zui makambwana mbangu donc ba sa telemeli bako alo bato wana baza na mayele mabe makoki pe ko pebisa mwana wana pose pelate bandeko na ngai mama ya mwana noko ya mwana na tata ya mwana pose pelate arwande baye kosilisa biso kosilisa nde baye nango ya lokuta peut-être bakoko to pe mayele mususu abiki soto tiki abiki un jour ako bi msa secret o libanda ke babeta kanga masasi bokeba oyo mama mose kapesi bino bose pilate bato wana bazalini bato moko somo tala ndeke baza kokata ka bate kona biso kubuma toyoki ala marche basala ki wana toki bakena mutala hopital kuna bango bazwi moto kuna baisuye babomie babwaki mingi bazibaki makambo wana bakena na bandeko na bango na kati ya balopitel pa lopitel mama we mute balopitel klinike na lema te bakobo kina bango na ba klinike ya mike mike ya kobata mabazali kuna pe ba mususu nano ba pare ezali te pa balungula bango ba bale wana ezina kati ya nchoto pona kokima baza ko na lokoto lokoto so bakutani nayo ba kuti okufi na atako kufa te ba lokoto ba bomio ba bwaki yo ongo bino mama nako tata ndeko fukama na bato ba baby seli bino mwana ko bongoko te ata ba bongisi asa basali mo operation mwana kotika la elembo ya handicapé
et considère qu'il y a une moto tête. Boké pe ko fuka mila bango tala ndenge baza ko saka na biso ba okipa ba kitisi biso ko kitisa ba kitisi biso na ko kitisa ezali pasi bingi noko na ngai tongo itani toko kena likambo ya ya oye ba ko benga mu meli makila ya bana mboka pa meli ba meli makila ya bana mboka tsungbe su na ipolitika na oui o ti kulu Sasongwe soa kwa linga biso to kangu lambo kanabiso te. Sasongwe soa yemi biele loke sombo kanabiso e kangu wami. Yako zala nangambo te. Yako linga kaka ba ukipaba zala zala kalme. Sasongwe soa yangwana. Okebite. Azee bango na bango ba sali sana mama kabu na bango. Eropo ba sali akikula na mboka na yekuna. Te ba wande ba kuma ukitakwa na eropo na yekuna. Nde ba koti na kati ya kichasa. Oba benga. James Kabarebe akitaka suna rapo ya nchini wana te akuma kukina kukita kuna na blanza kuna te akatisi kongo sasumbe soa kosepela biki biso tukango la mboka na biso akosepela te ata eloko mboko te soki momoni ipolitika nambe akomi kubenga papa na biso musengo bala na mbala papa musengo azako yamba yete Atingi mwati na ye pe, aza kusimba te. A mungalubu wana pe batingi ye. A lingi kwa yamba bango te. Bande kuna nga boyeba ke, ikambo bango basali. Eyeli bango moto. Eza profanasyon, ye mungalubi eza kuprofane. Lokola moto, uprofane ndakwa nzambe. Bana papa mobutu mona ngote. Mona yangote. Atata nga mobutu papa mobutu. To mona yangote. Meme kwa wiki bozaliba sauvage. Tebo landa batotina katia eglize. Boki na kubwa kila wangoba ba masasi kuna. Kubwa kila wangoba gaze kuna bobomi bato. Bato ye mona oni dikambo yangopo. Paske moni bakataki kutuba eternete. Lambeni mende soki lambeni mende mutasumba kama kambwala. Bakati kutuba eternete. Bakanisa kia bike. Babilo kwa neko mwono note. Ok kaka la meme juli. Se kumakina ngu. Epala bato yo. Bakolon chungu wana. Balekisi yangu na ba televizyon. Na bangula ya ba franse ya ba berchi. Balekisi yangu. CNN na landaki yangu. Balekisi yangu. Base tuki bakanisa kibilo kono. Bazako tala. Ndenge bato babimi. Njete te, eloko moko te, libanga te pendengi bazakati mamambaka. Bazako tambula, kotambula, bobeti bango masasi. Batu bazina kate grize, batali na kate grize, batu bavandi bazako sambela. Bino bobeti bango masasi. Basango pe bapesi orde na batu na bango abike. Soki bobimi, bokuta ina ba polisye ba yebele. Bino kosate, bo gumbana, bo chema boko na likulu. Bato sipe, basango na bango, bamoni ba polisye, ba gumbani ba chema boko likulu, babeti bango masasi. Kokanga bango, koboto na bango ba biloko na bango mama mukolo ndenge wana. Koboto na bango ba shakosi, koboto na bango ba pare na bango, nyose komi. Na ba kolon tungu, otu benga kabango, ba miti nasonal, kumite nasonal, ba europeye, ba mwani, ba belge, ba mwani, ba fransi, ba mwani, ba angre, ba mwani. Halo, ekome li bango moto. Kasi denge ekome bango moto, zeta biti ekome bango moto, bako longola ka ipolitika nami. Balongola ipolitika nami te, kana mwati kabomuko, babomi mbuke wani. Bongo ba milyon na ba milyon, babomi, kwa nito yo kakatema zonka desizyon, balongola kama, ipolitika nami te. E sengeli msuba na mpoka. E sengeli papa na biso mosengu, Upola yango. Upola na bandeko na yo. Tosina na bato wana. Upola yebisa bango. Ke mboka na biso. Bato tomona ka bango. Bazali bato bakipe mboka na biso. Tosala nyoso to bengana na bango. Eloko moko kupesa bana na yo. Bandeko na yo. Yango wana soko lubi. Eko zala malamu. Kasikaka osala lusambo ya pamba. Mese ya pamba. Olo batala bandeko wakufaki. Toyeko senga mese. Eloko moko ikosala mate. Biso to telima na mpoyo sina papa. Bande kuna biso to zonga ngapu to kenikamu. Toyoki Israel kuna azako zongi sa a refuse ba uta ba matalaki kunifana eba sudane. Na banani mosusu na tukulu nini wana bazo zongi sa bako. Polo Kagame na Museveni bandimi bazwa bango. Bande kuna kato sotone sikulu.
Paul Kagame a déclaré kuna na ONU kuna na miti national comité national ba européen que ya zali na mabele muke ka komi na bato ebele moyen bango baze na place te esengeli bakati na bango ndambo na mboka na biso mpo bango bakoka kozwa mwa mabele po bato na bango ba vanda boni boni lelo yo bango ya zali na bato na mabele mingi te yaki na kozwa ebele ya bato wana 38 milioni wana kokina kutia bango wapi bato konanga ifoto sosolo kasi toza kotala banda likambo ekweyi ezeka kaba resistance ba kolobela yango banda likambo ekweyi ba ministre ya bana mboka ba zairwa ba député baza kolobela yango te moto moko aza koningana te bavandi kaka kimia pona nini eske bayoki yango te oto bayoki te te towabi bayoki te bayebi yango eloko nini bango bakoki kotelemela tabi ke Paul Kagame yakoki kozwa motindi wana te ke azwa bato wana baokena na Uganda te bato wana baokena na Rwanda te bato wana bakoya kubwaka bango na mboka na biso ande konanga boyeba soki bakotisi bango atabi so to kango ni mboka ndeko zwabi ke ababa so to kango babia tika bakoto moko to kango na mboka to bengana bango eko za la pasi boyebi bato bakonza ka mboka na biso po biso ba afrike moko to dimela bango biso moko to pesa bango pouvoir wana ke bakonza ka biso ba afrike bakolo mabelo bakonza ka wana ba miti national oni oni ya kabola ka mboka oni ya kata ka mboka eske bako dimela bino bo bengana na bato wana totuna nano bino nano ngonga yango biso to sala nde tango yango oyo boyeke nano bakotisi bango te totelemela likambo wana totelemela likambo wana Museveni na Paul Kagame bango bandimi bato wana bakotia bango wapi pourkoi bazongisi bato na bato na mboka na bango te barefuse bazalaka na mboka awa si toyoka kaso balobi ke atako bakosa kabike nga nazali kongole me alobi nazai angole me mukola bazongisaka ye bazongisaka ye kaka na Angola ka. Oya zango lelo biko akami potia walobike na zali kongore. Mukola bakoboya ye ba le fureye. Bakozong sa ekaka na Kongo. Boni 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 bato wana bali kozong sa bato na mboka na bangote, bazong sa bango epa na mboka na biso. Seke ezali kambu munene Paul Kagame ali kosala bato wana bayi abakoma bato na ye ya mosala. Bato wana bakoma kosana kotumula kama mabulu bakotongela bango tansu batako bakosaila bango tansu ba batako basaila ka bango wana bakoma ka wana baba nda kosala kama misala bafuta ka bango oyo bakolo Paul Kagame za koluka yango yango ebandi kunanga ta Museveni lokwe bango bibale basandimi Museveni akozwa ndambo aboki na kotea ozai na Kisangani tozo pesa miso na tozo pesa mukongo na Kisangani ndenge Museveni pe asandimi oyebi Museveni mutatu Kisangani ozaidi sa ipo na Museveni ya kozwa ndambo abwaki bango kuna basada kaiba diama kuna pa or kuna ake ko vanda kuna bakoni batamisa na bango ye Museveni nani Paul Kagame azoe ya bango akosema bango na kotia biso ya Kivu bakomi na basada ka bango sala ya mabulu kotubula ka mabulu bazwa ka bakorta bazwa ka diama oyo Museveni ndiko sala yango ana bande kunanga soki basali ndengo wana ata biso to kango limboka ekosana na biso pasi pona kobengana na bango pona kolongola bango mpole bato bapesa ba mibeko wana babi mwayebo bengana na bango ezali te ekoki na ngonga na biso to telemela bino ba député bino ba ministre bino bana mboka eske bozoyo kango bato etat civil bozoyo ka makambo oyo te bozali wapi pona kotelemela likambo oyo bozali wapi ezali lokola moto yo akati asali elanga na ye akoluka bato baya kokatela ye bilanga na ye baya kolonela ye bilanga na ye ezali ndenge lokola Paul Kagame aza kosala bilanga na ye ekoma na mboka na biso Kongo ekoma bilanga na ye me lokola ekoma bilanga na ye faleka akinaozwa bato baya kosalela ye mosala wana tino ye aza kokotisa bato na mboka na biso yango na bato nanga soki ozwa ososolo te aza kokotisa maopo bavanda kaka misengo te o pokosa aza kokotisa bango po basala misala
oyo batumola kama bulu bino bana mboka bokoza suna misala te bino bana bikemi keto mona ka bino bana bokina kusa ya kuna boko so katama li kutana bino boko sala pali susu na mabulu wana te boko sala ka suko sala te bato wana te bakoso babisika na bino bakomi kosala bakomi kufuta bango bande ko nangai oyo bako benga soki ministre kuko ne ko kimango ya mamu kauka kauka oyo ya uti kotomboka tomboka oyo mwande oyo Nishiki Bitakwira soki Bitakwira botala omoni ndingi bazako sakana na biso bitakula za kap azana na atana poate kuna kotele mila makambo ya mboka na biso hat banda koloba poke nani musengo makambo ya sali vema toke elzo pesa nga motema pasi ya komono Rwanda Rwanda ya kotele mila makambo mboka na biso bike mwana mboka atelemi si bandeko na ye kuba bimali banda bada sambela batambola Rwanda ya kotele ma Bitakula wana zalaka mutakivu te sala kan choto na ye bandeko na nga ese makanga biso misu pona nini tozo sala ko beto zako sala ko te Bitakula zali na ye ta mutakivu te aza ta mutakindu te azali Rwanda botala denge na tata wana mwa choto wana ba hoyo bavana na poto bavana na ba berchike bavana sona France ba holo ba Français qui toko ezo la sasu a terre rwandais te mais soko ti pesa li to yi do kwa bisima mama mosu ka lipa ya bolu o tibo e ko ye ba ka isika muke na sana ba mwezi na kati ota la lokola ba ko pourquoi ba ko sakana na biso pou ba de ko na biso ba tiki la ki ba munji pou ba de ko na biso ba pesi bango nationalité le loto suki wapi Lelo yo to suki wapi. Tala bango siku ba mati mapika. Kamwa mwano ya mwasi oyo, ministe oyo, baboko, baboko mwana maboko ya ndeko na biso, ndeko na ya balaka, ndeko na biso, akomi kumaloko ya zali, kongoreze, tala mosalo ya za kusala, ministe wana. Ha? Eske ba ndeko na nga? Baloki biso koloko. Tozali nano bato nano ya solo likambo e mono ni polele ya miso ya koteleba ndeko na bino abimi alolibo ya to sangana bolongwa na kati ya ba misala bolongwa ba ministre bo dimissionner ba député bo dimissionner partout bo dimissionner bo totala no bato wana e lo kote koza koningana te mboka koyangwa ne za koke Tangwe kokoma na suka ba moni ki ba koki ba komi ebele. Ba kosini saka bino na ba poazo. Ba kupo bino na masasi te. Bozale na ba mousou bozale deja na ba poazo. Oza kotambo la kabe ki ebembe ya kotele ma. Ostoni deja na ba poazo. Pona ba sekre wana ba kongo ba kolingatabi ba sekre na bango ebima. Yo motosali na ipolitika nabi na ba ukipa. Oye batinda kwa oki nako buma. Oye batinda kwa biki nako loba kuna bo kumba amali ambango kinako pesa kuna po basa ila misobu. Ye baka yo ba Rwande bako tikaka yo te. Po sekre yone bimate. Na iba kube maona masasi te puwazoka. Ubeli mwa mukebo ukris kardiyaki. Ukika alivila. Bana mboka. Batoto akivu, batoto mukavu, batoto akindu manyema. Oone mambu nye. Koro kagami kwa tako fanya kutoka kutosha leba. Ba refuse nyi mikokule ku Israel pe anasinye mambo bakio kulikala mwingine eta Kivu Bukavu. Afu nyi batuta ya Kivu banyi ku madepute. Afu nyi bantu banduki ya Kivu banyi ku ba ministre. Atusikia tabu seme ata bunaikala kimya lukwa yetu tukura tukuru na alisha metro hivi. Bale batu bale ye kwa bale ba refuse ya ba Sudan na bale mengine biko afia ku mwingine yetu. Shi batakia kukamata mafazi yenu. Basta kokio kamata ba kazi yenu. Momo ye kwa baitisha ba 60 batu bakubata kazi. Fazi nye mungu na chubula ka bulongo kubwa diama ile. Ba minere ile. Nye abuta kuwa tena. Ba refize nche bali batakuwa na fazi yenu. Batakuwa anja kutumika. Nye buta koza ba kazi.
Muna kwa sa kazi tena, muna kwa sa mali, muna kwa maladi, muna kufa. Anata kufana modele ngini, ataacha unuwaka nye menjua, atanuwa nye nafazi ya bakazi. Bale batakia, bata batunga muzuli. Bata bapatia fazi ya kuikala, bata bapatia kazi ya kutumika, fazi nye bakongole. Itakuwa ya barefize bale, mje batakuwa kutumika. Afu zima mbunye inanguka hii, atusikia hata depute moya shimame afungule kinywa yake akusema. Atusikia hata depute hata moya asimame aseme maneno hii. Bantu kiamu. Sanye tuko lalamika kile tukasema, mukuye nyuma ya baba yetu president Honoré Mbanda. Mambo hii depia lisemaka kama mambo ya itufikie siya. Depia lisemaka mukuye tuchangane mambo tuandame bale bato. Mie peke mkono moya asitaweza. Tukua shiye bote fasi moya mambo ya kufukuza bale batu bale. Oone sasa ni namunabu kwa tuchezea. Oone sasa hivi baba yetu Musengu. Namunabu kwa mwita na mshiba mwita kwa itashiba kumwita kila kumwita apende kubaya mbabao. Mambo anabia sama maneno kini banifanya. Panawua batu. Mungili yeti nakuwa mvule kanyesa tu batu mnazama batu mnakufa. Jisasi nakuwa tu kuzama kila siku. Vule ikanyeza. Batu banazama, batu banakufa. Ubi kwa muita nani Andre Kimbuta. Kitu ata moya. Mebi kwa muachiria na pia vivi bana muikalishi kwa na pika kinyo yako. Leta mamupike ba majue. Umwe ba mfuku wa muurule ata ya sema. Sie wonjo kwa, wonjo kwa, ukwa tuua sie. Fazi yote nakuwa tuku kufanya ba yumba. Hii fazi nye kwa wazi, mana kwa kuyenga ba yumba. Aduki yangu, nye ba depite, nye ba upoza, nye ba parti politike, kokota shimu yako, ita papa Honoré Mbanda. Tumwadizikani na batu bale. Ye njua na yua nchia ile. Ye na yua na muna bafaka sulevema populaire. Sulevema populaire yake haita kwa na siku, haita kwa na dati. Haita kwa na kusema sima batoke kulalamika sima kesho njitu kwa fanga suvema popule. Umwezi kwa kie kule njitu tafanya. Haita kuwa. Itatoka tu biskema tu hivi. Suvema popule. E pia ataleta nde. Mutu hata rujaka taa kuvimba. Tutafata mwezi mzima. Tuka toka katimu. Paka bali batu batu kukungini. Haiku kwa sana tunatoka asubuhi mangaribi. Tunachoka. Tunaikala kesho. Tunaanza kuuza, tunaanza kubasoko, tunaenda kulimanga, tunaenda kukazi. Haitakuwa kama tukatoka kusulevema populaire ya kuandama batu bale. Mpaka batoke mungini yetu. Tunatoka leo, tunachoka kesho, tunatoka. Mtii mpaka tusikia sana batu bale bana kimbia. Banduki yangu, fungule roho. Mfungule roho, iko bulongo yetu, iko inchi yetu. Pale shi tukafunga baro yetu. Shiba nyenche tuko na mateso. Vili kwa tuua na muna modele yote. Vule kwa tuua. Njele kwa tuua. Maradi kwa tuua. Masasi kwa tuua. Mandukiamu. Tunapenda tu tikalake tu tukuwake tu vili kwa tuua kasi. Tuliake tu kila siku. Kituko kito kidoko. Shibo tu tukalalamika sima. Sie bote tuko nyuma ya papa Honoré Mbanda. Mamu tuandame batu bale. Kidoko tu bantuki yangu. Kidoko tu. Ye mwenye isho semaka. Kama tubwaka nitinia mikono. Ata itafata mwezi mbili tatu tutabandama bale batu bale. Aiko mie peke njyo ni bandami. Ifo nye bantuki yangu buke tuchangane. Unichie mkono. Mamu tufuguze bale batu bale. Tubandame bale batu bale. Bantuku. Depi alisemaka, mwaka mzima hii, bakufa ye, bajukitu banakufa, bamama yetu, bateta yetu, bataka yetu, bamuyomba yetu, basangazi yetu, batoto yetu, banakufa ye. Ebele, tunaanja tena mwaka hii, tunaanja kukufa tena. Na kuanja tuna mwaka, batu banaanja kukufa. Gura ho. Kama uko na bishinyana papa Mbanda, kia yoko wa pembeni. Angalia nyuma.
angalia ya familia yako. Tukuye tuandame batu bali. Batu bali biko atuwaza mambo siye. Tuko fazi moya. Ninye mama musikatiba yiku anuambia. Tumutilie baba yetu president mwimba na mkono. Tumutilie mkono batuki yangu. Tumutulie mkono. Kama ya natoka mbele ya banduki yake, anasema maneno, anayua mana. Anayua mana. Asemaki bule bule. Kama anasema maneno, njoo maneno anayua sima, anasema na mana, sima maneno ile itafanikana. Kokota shimo mtu yote unamuya kwa pareko, kama ataku huya tanchi ya baba, papangu banda, ugite mtu ya pareko, mwenye unamuyua, mwambia sana niko na niko nataka kuingia ni kwa nyuma baba yetu Honore Mbanda. Mama tufukuze bale baba. Baopoza. Ba parti politique. Nyie njoo kuna matukio kibili. Nyie njoo tuko na uba na nyie. Kwamba kwa vile bantu yetu vis-à-vis asema bale batu bale. Akia njoo kutunganya bulongo yetu. Uone namna biko tukichezea. Apasa ni kwa tucheze ni kwa tuwa siye. Bageni bali kwa kia bana uwa tena siye. Banduke tupeke ni kwa tuwa siye. Baendye banani ba kia bana tuwa siye. Baendye banani kwa tuwa siye. Bashinua bi kwa tuwa siye. Bali bani bi kwa kabila yote inangia kumungine kwa tuwa siye. Eske mtu kia mtu. Ayu mpatia bishinani. Mutu batu sasaba. Bashinua. Kabatu kidoko kidoko bale. Kwa kwa kutuwa siya hivi tu, na inche hivi, kumeche tu hivi. Tushimame babatuki yangu, mwamba subiwa mapo kule. Tusimame, tusimame mungini yetu ni ataku waenda. Tushingwa ya sima mungini deshe na manalalamiki ya sima mungini banakata, njyo njima si tushetuke tukia kusimama. Wakati yetu njyo kusimama inano abaya sima kwa sima banakata mungini yetu. Kwa bakakata itakuwa makani na siya kurudisha mungini yetu. Banduki yetu batapona mateso. Waone sasa mungini yetu Kayembe. Kayembe ishu endaka. Na banduki yetu. Na bulongo yetu. Ishu endaka. Kwa kurudishi yetu kona shi makali. Hafu tungwe tena ingine yetu. Singe mambo ya kifu tena yende. Ushisimaki kukunya sema ataba kakata yao. Ataba kakamata. Kama mungini yetu leo hii tukakongola mungini yetu. Shi tuta mungini yetu, tutaenda pikana mambo tukamati bulongo yetu. Itakuwa makali banduki yangu. Itakuwa makali ya kurudisha yao. Wakati yetu njua kutikana sasa hivi njua, haba ya kata kwa mungini yetu. Asati na nye bote kule, asati na majuganga kifu bukavu kindu banyema tupataya kazi. Bade kuna ngazi. Munga nabiso tosa na makasi. Foto bote lo mabide nabiso. Toti kakoloba ye, boka ya taba zui yango. Tango toko kangula, toko botolo yango. Eko zala nabiso pasi bante konangai. Po batowe bako kata mboka na bazali, barwa, nani, ipolo kagami ye mokote. Bato baze sima na wango banani. Bamiti nasonali. Bato baze sima na wango banani. Owe bakata kaboka. Ba oni. Oye ki oni ndenga tindi sango. Na Elizaer koye bisabike. Loba pesa dato ya kolongula ba refuse wana. Soki ya loba bonga ba lungula ba refuse wana. Po asa yebi pla yango ke ba refuse na bakoya na mboka na biso. Bakoya kokosa bango na mboka na biso. Aloba to wana. Bazali simapulu kakamu. Pongo bino bolo bakabike. Soki to kango limboka. Toko kima mbangu po, toko sana nyonso po tobe nga nabangu, bande kona ngei kuzala pasi, pasike batoyo bakati mboka na biso, batoyo bapesi Polo Kagame, batoyo bakoti siba refuse, na mboka na biso bakati kutona bapesi Polo Kagame, na ba minere na biso, na kita na biso, ezali baumi, ezali mite nasonal, komite nasonal. Uvwae nini bino kuzoma kati po na kube nga nabato wana. Ebongi na ngonga oyo nanu salamite. Ebongi na ngonga oyo nanu bakati mboka na biso te.
et bongi na ngonga oyo nano bakoti si ba refugee te balobi na mars to zaira no janvier ambo février so musuma na mboka to lati penda kanta moi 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 utu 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 ko bena papa on ri ngban ko na ko sanga na poto sana musala oyo pona ko bena na bango ata bango ba telemi kulo ba sai bika a bana mboka ba siri ko telemi iko sala pass to zali nano ba de kunanga Totika na santa mwako na ndamu. Kwa lumi na mars. Toza na janvye, fevye, mars. Kade konanga, ngonga yango, yango oyo. Bino ba politisye na miso. Bino ba opoza. Bino ba taeta sivi. Bo ya kote ya bandeko. Kombo ba pesa bino eta sivi. Yeniki kono ba nini. Kuna ba, peuple Toyoki te bozo ko bele la dikambo oyo moto ya zala ki force ezali chebeya parce que soki tozongi sima soki totali banda chebeya kufa toyokaka eta civil et leur moko esala kate chebeya zala ka kotambola chebeya zala ka kolobya makambo ya mboka na ye yango baboma ye Ibongo bino eta civil bozali wapi bozo kama belen na bino za kokenda. Bozo yo kamboka na bino za kopolo. Bozo ko mona ke bozo ko dina na kati ya kisasa. Andre kibuta courage pe ya kotelema. Pe ako ya ne sika batoyo bakufeli bana na bango bakufeli bantu na bango ako ya ko tiola bango. Pe boko tika ye bobetele pe maboko bofuka mi bozo pe na boko. Moto ya ko boma bino ye wana. Soki lelo bino bodini na mpula. Soki lelo bando na bakufi na mpula. Nani? Ezali na moto ya Andre Kimbuta. Soki Andre Kimbuta abatelaka vile ya Kinshasa. Nda boko wana mazodi na. Otange biso tanga mobutu. Otange ya bino bati bofani na kati ya Kinshasa. Bamususu boboto mante na Kinshasa. Bokola na Kinshasa. Bopesa biso sanza nini. Date nini. Mpula nini. Mbula nini, oyo mbule, bete na kati ya kisasa, nini, na kati ya kisasa, mboma bato. Toebika na makelele, ezali mai. Toebika kwa ya makelele wa. Tango ba yuko zula mayele, ango, guvernere na biso nani, ona bosa ni kombo na ye, asala kapo. Tina leleo toka makelele kwa matinya. Me mbuta za kiso batu badindi, azako ede bango. Mbuta za kiso kiso badindi, mbutu ye moko azoke na kotala, esika batu badindi. Mobuta za laki ya kolongo la bato wana luki mabele ya keko pesa bango. Bafanda kuna. Me Andre Kimbuta ye wana ilo konina sali. Akomi diko babito kolongo la bito kolongo la bisiko yo. Ba mususu ba ye. Ba tongi ndako. Alingika kasa na ndako wa monene. Nani motapesi ndaki sa tonga ndako wana. Andre Kimbuta. Boni ko bubaka bo bangi te bazali na bande kuna musuma zina bo banga bike soki tolobi ah yo za ko ba bo ba yo de moto pesa ka motindo te soki mo pesa motindo te nana ko akotonga ndako ne siko wa te yo moto zali moto pesa ka motindo ba mabele ya kisasa nana pesa ka motindo te yo oza ko tiola bato in tokyo bino bazali na ngo boko bo mabiso ndenge nyoso bino bana mpoka Kosa kotika Andre Kimbuta. Asa kotambola. Asa kodenda. A polisi mboka. Ekunde. Ogo venga kapuwe. Ekunde ekomi na mboka na biso bisika nyoso. Ye Andre Kimbuta. Amona kwa yangote. Bongo mukolo yo. Ekunde mususu eko soparana. Eko jiparana bato. Bongo ya pene susu. Aya kolwabi. Vala na kolongola bato. Baze pene pene awa. Ndenge jipi bato mususu. Kunde wana yezena kata kisasa termi lukula ba mkomba wana. Asa kumona yankote. Kalamu oyo kalamu onga na vana na kisasa mbala ni mwosona mwona bi kalamu oto yoko mwona tala kalamu ndenge. Ba kopali, ba manchanza, ele bata mama wana bi basaki wana, basaki wana yezena makamu. Basaki wana yezena makamu. Yezena makamu. Temi lo mchoki ya bato, bibembe ya bato yezena kata yasaki wa mwaka kayango. Kalamu komeli miso na bibembe. Kalame komele biso na mito ya bato. Limete. Mososo. Mwa mwini. Mososo ya zaraka. Nchela mwini. Mukebo yu. Tala ndenge se funguami. Uyumi tamba zako bisanga. Tala mososo ndenge komi. Mososo mbule zaraka kubeta.
toyo kate batu badinda bazaraka kodinda kokufa te kama yekoti na kati ndako normal na minute mai pe bengani na yango pe boye bite beke andre kimbuta ba pe tie musala wana mpo abo mabiso denge nyoso sikuwa sana malali sumo susu awa lukola mbula wana ekundoni na ba toalete na bibembe pususu e bazaki ba kunda kunda kabisika nyoso wana et quand on a eu côté de la carte en taco, quand on a maillot et un chili bombella, éviter épidémie, moi quand mon aîné est constant, ma soeur m'a fait ça. Talenté qui va salir comme ça. Ton sac au de la carte. On est au lata kandawana. On est au télémana kandawana. Et là, comment on fait? Kimia, kakamouke, mon conseil, t'es la mise à la Camboyo. Maman, allez, t'es la mise à la Camboyo. Et t'as Olivier le motaza ko bomba bino. Olivier le motaza ko mwana sabino pasi. Tango bele la kaye, ele koni po ya ko fika bino ba envelope ya moi, moi 1000 francs na katikati nde bobiki na yango. Totele mabandi ko nanga. Di kameze na boka na mi. Na ko bomba bino na denge nyoso. Ba biki ba sisa biso. Kasi. Baza ko sala erreur. Toko sila ka pete. Ata baza ko boma toko sila ka te. Tozali kaka. Toza ko bota makaka. Na poto a to tondi ebele. Na bafrike mosusu to tondi ebele. Nyo so wana po biswa mwako to tike li bango nila. To yebi bango malam. Ba opoza. Balali si ba na mboka mitu. Balali si ba na mboka pongi. Et l'autre, tout ce qui est. Donc, comme on a nié, on a dit que c'est un nié, nié. Nous avons un côté. Côté les mains. Côté les mains, on a dit tout bas, oyo. Yo, moi, dans Boka, l'attaquanda, soit mino na yo. Ma belle, on est allé à Bissot. Mokoza la kobanga, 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 ti, souka na yango, wapi. Tango yozo banga kobanga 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 tena suka watu basidi si yo pende ba kubaluki la pende yo babomi yo kokani saten dongo somo na bande komo suba za kokufa kokani saten bande komo suba kwa bako mona pasi ye ba pasi wana tamba ngo bakusita bato wana bakotongela bino ko bango bazena ma wana bino te bino bati bino de bosei la bango me mukola bakopona bimu sana na bango e sile koki bakubaluki la bino bakosita kuboma bino. Ngonga na bino akubaluka yango yango. Ngonga atande kona bino boyiniye, atasali ndenge nini, atasali bino mabe, asakande kona bino. Andrea Tunda. Kanisa ndenge bozala na papa olimba. Obanda ba klasi na bochene na bana mike, kibokoli. Osisi ba klasi na bino. Boye ko tombe pe ko sala kaka esika moko. Wana zali susu te kolokola tata moko mama moko. Nde kolokola tata moko mama moko Andrea mani ma wamangu wa CI Andrew Atundu oli kamboyoza kusala bongo mukolomboka soke ekangwami tango na yeke na mboka bya Andrea Atundu azalaka na ba na bato wana bakuboma biso abaza kokangandira nde kuna bango bakangula biso te yo Andrea Atundu yongele na yo. Te bako bengana na yo lokola bengana kina o bako meka mbusa. Eza la mokolo wa pombo. Mokolo wa pombo. Yo mokolo yo pinza maka mboke kukangu wa maka. Mako bengana kwa wana mpandaka. Kukosonga kwa wana mboka na oso kumolobo. Kuna oso kumolobo. Mena bolobo pe kuna bako bengana na yo. O bako mono pasi. Mkosanga mboka. Bana nabini bako bengana. Batoka kwa boko sala na bangu. Bino bo kalisa balingi bino te. Boko kalisa te lo kwa bo milaka champagne sika moko. Boko kalisa te lo kwa bo liyake sika moko. Ke balingi bino bo mikosi. Bango de batu alibosonde bako bomba bino. Bako zela te bino bo bomba bango. Bango sot batali bako bomba bino liboso. Ngonga na bino ya kubaluka bo yekena bantiko na bino. Oyo toza kosenga na bino yango. Félicitations, Lombo.
konga na yo yangoyo omoni ndenge komi ko charge puissance ça possible makamo komi ko baluka makamo susi akor silvestre wanaize susi na miyoko ya batute oyo telemela ki yango ese koti na mai ese dindi baluka yake pana bandiko na yo yake pana papa na yo oya yebi mosala wana zala belo kola mototo benga ye François Mitela yo wana balukaka mwana nyoso ya mboka azala akomaki kolabo azala moto ya bomaki bandeko na ye azala moto ya tekaki bandeko na ye soka lobike ngale lona changer na zongi pa bandeko na ngai toko yamba yo toko boya teko za mwana mboka poto to bwaka batona libanda poto biki sa mboka na biso motelema amate fayu nyonso moko sala sala wana okozwaka eloko moko te bokubanda kambula na mbula ekei bosoko la paire botala ba age soko kenda mbula na mbula ekei soko lobi politika na makotina 2050 bino okuma na bambula boni perde inutile bosali eloko moko te ou bénéficier na yango te meme yo chilombo boko bénéficier na yango te boko koma siko ba akolo Ngonga yango yo Mate Fayu. Ngonga yango Jean-Claude Van. Ngonga yo ndeko nanga Mokia, Gabriel Mokia. Ngonga yo ndeko nanga Chilombo. Ngonga yango yo boy, papa na biso nani oyo babenga ka Mobaki. Ngonga na bino yango yo. Frati Jongo ye wana zali na kati ya Boroko, ba konti boy batikali pe bazapo dirije ndili parti na ye. Ngonga na bino ya koya benga secrétaire général Tokyo Zani fils président benga toto sisa na batwana tana ndenge bwaki moto na bino na kati ya boloko Frati Jongo ezala oyo bako benga ye ndeko na biso muyamba bino bantu na biso bawuye bantu kyangu basu baswahili ushifunge ro wakati yenu hii tuchangane fazi moya tuchangani fazi moya mambo tupate force ya kufukuza bale batu bale. Bale batu bikuwa tuweza mambo yuko wanaona sima. Che tunagawana, gawana. Nchyo njibi kwa tuweza nchini. Kama tuko tu mutu moya. Habata weza nchini. Mutu sasa kingo wa nani kiungu. Misi na mchia kiungu mambo yuko haiko mtoto yetu. Yeye yuko ka portige. Yeye alituwaka sana mingi. Aliwaka batu yetu bakasa ye. Atuta zarawe maneno hili. Wakati yenu ya kukiuka. Papa na ngayi wanda semi. Sika yo batami. Soko zako na ndamisu. Tombola benga ndiko na yo. President Orengbanda. Yo sumi misaki. To sangana kona kubenga na batu wana. Otika ogei. Otika kusala dike nga soko na bengi nga na mikitisi. Te zeko mikitisa te. Ozali komiki tisate. Ezala yo chilombo. Bokanisate soko bengi tatana yo. Robio na miki. Eza komiki tisate. Ezali nde likambo ya mabele. Ezali nde likambo ya bandeko na biso. Ezali pona biloko na biso. Ezali pona mboka na biso. Ezali komiki tisate. Benga. Poto. Sala musala. Na force pona kubenga na. Na banguno yo. Makote ni biso. Na kati ya mboka na biso. Wote na bango ndeke bazalaka liboke moko. Baswa na kate. Bafinga na kate. Bazali pe bango wana bazaka na makamu. Nana mokini mutazanga makamu. Meme mulingo botambo la kanaye. Enji bokamatani pe na ye. Bozonga ni pe. Soki bo linganaka. Boswa na ka bozonga na. Bofinga na pe mabe. Bozonga sani mangala ya mabe. Ape bo vandi kanta esiri. Bo mwana moko wa bengi linga kombo. Bobo sani. Bozonga ni. Bobo lingani. Tenge ba. Wande bazali bisote moni bango bazali wana bazali pe baningana kapete me na tango bango bazali pona likambo mabele na biso bakola kisaka ngo libanda te totele mabande kunanga na bino bande kuna biso totika makambo ya kufinga totika makambo ya kolobaluba totika makambo ya kotelemela kasoki mokonzi aleki president no ngwa daleki boto babino lelo siko tokome ko yoka bino nye. Tu veux qu'il n'y a pas de vidéo, mon corps.
les 30 et yo bo te mera ki yango to yo ki te boteli mabolwa na chilombo chilombo moni tara siko e loko moko e salamite bolwa ke bina le 31 décembre oy i politika namba ko kenda ye ko wana za liba ko benga susu ye président to moni video moko e salamite to moni te video bande ko bakufi na kata ki sasa na mbula bande ko na biso bakufi na nini na ba march tomoni bosele ata video te botika biloko oyo bino boza kosala yango nde eza kopesa bambuna makasi mpo balonga biso mpo bakomona ndenge biso toza komama bandeko na biso bakulutu na biso oyo baza kotemisa biso na kati ya bitumba oyo lokola ndakisa papa na biso Honore Ngbanda kasi na kosenga na bino esuka ya mbala oyo yambala oyo esuka tolingi koyoka lisusu salite wana te na mbula oyo tolingi toyoka salite wana lisusu te moto ya kobanda lisusu kobima na likambo ya kofinga papa ngbanda kosala lisusu video tokotia yo mosepi mpenza ozali ke yo moto ozolinga mboka na biso ekangwama te yo nde mpenza ozali mpenza ozosepelaka barwande babomaka bandeko na biso barwande babomaka mboka na biso tokotia yo mosepi olingi koyoka ngo na mpula oyo te totika tosakani masano mingi bosali masano mingi mpenza yango bitumbu ezokenda kabe kokenda mpona biso moko mpona biso moko nde tozofandisa etumba oyo mpona biso moko yango barwande baza kolonga biso mpona komamana mpona kofinga moto ya telemisi biso na mpula oyo nasengi na bino tolingi komona lisusu salite wana te ezali soni bakoseka biso tala nalandi papa jeri atindelaki nga video moko awa me mikolo mosusu balati likambo na biso lokola mboka na bango namoni moto ya Burkina Faso namoni moto ya Senegal namoni moto ya Kamerune namoni moto soki ya Mali na mwani suki ye nini kolo nina ba telemeli kolo bela makambo ya mboka na biso ndenge bako lobana e politika na baso kindi la eme sal. E nano bino bana mboka bosa na kabongo te. O ya bino ndenge boya kadeko finga mandeko na bino. Boya kako mama ndeko na bino. Boya ndeko chola ndeko na bino. Meta la mandeko na biso ya frite mosusu ba telemeli politika na be. Koye bisabi ko Zaïre de wana Congo eza mboka kosakana na yango te obomi mingi ya koleka tala totika na paloba te soki yo sali noyo partina kenda malembe nayebaka te soki bokanisaka bike tango tosali lika parti na biso tobanda kofingaka président Honore Ngbanda te bato bazali kuna nyonso bakoyepa na biso me bobomaka nde parti na bino te mpo bato bakobanga bino otakota bi oyo akoloba boy oyo akofinga boy oyo akoloba boy eske nakoki okenda kuna nga na kozala ndenge nini boyebaka yango te totika eza na litomba ta moko te bozwaka mpe benefisi te bozwaka mpe pete te bozwaka nde banguna binemi lokola biso bamama mosaka limba ya boyo nayini yo libela lokola nasanza babela ya mama na ngai nakomi komona yo somo na bisaleli wana ata nakutani yo na nzela boye nakanisi ata lisepi na ngai oyo nakopesaka loboko te mpo nakomi omona somo na bizali oyo tozali na yango soki makasi oyo ya koloba oyo biso bazairwa toyebi koloba na bakutu bakongore totia yango na bitumba na barwande basaki makala na basaki makala kasi boyeba kaka oyo bomamaka ye yende mipaluka oyo mama mosaka liba yalobaka ntango misu tokoki na 2018 tokomi na 2018
oyo nyoso ya loba e mona ni pulele ese so ko bon parade so so lote oye bakakati a video na bino aloba na mnoko na biso koko na biso zako manangai alobi lisumu ya mukeza la kate abi lisumu ya mukeza la kate nyoso za kali sumu ya monene bino nyoso bole kile kio ya kupinga pinga kaya ya kumamamaka oyu pole kisangunga na oyu ya pamba 2h 3h koluka mbongo ya pasi osala ka video po mama president honore mbanda oye ba Vamos se gali batango alu batango nyoso. Vina vino kuza la pasi pona kubongo. E kuza la pasi. Ubabi oba lokoki yote. Alokoki ngani. Uloko nyoso yangu yu. Vina vino kuza la pasi. Mutika bante kuna ngai. Tukomina mbula ya sika. Ngo shanshi. Tutelema kina bituba pona kumama na te. Président Honoré Mbanda telemi saki biso poto finga na te poto finga kayete asangani saki biso pona tobenga na mbuna oya yeba kike mabele wana ezali ya ye moko te mabele wana ezali ya bana na ye te mabele wana ezali ya bakoko na ye te mabele wana ezali ya bana nyonso ya tangami mwana mboko ya botami na mboka na zairwa zairwaz bateni mbante kuna ngai Oto benga na batu. Gozo nga sima bante kona ngayi. Tolo nguwa na sonyo. Tolo nguwa na sonyo yo mboke zako kenta. Mboke zako kina. So mboka na biso eke ile lo. Ngayi natali. Na koko pesa ba komunite tradisyonale. Fotite. Na koko pesa ba oni fotite. Na koko pesa ta polo kagame na nanite. Miso. Koma meka kina no biso. Meba mwani abitala bazoba. Tosala musala na biso. Tala ba mkunande ba upoto na poto. Yoka nisi lelo bango ba komiti na siko. Banani ba vanisi bango. Banani ba komisi bango. Banani ba komisi nani polo kagami bomengo. Banani ba komisi politika nami bomengo. Tebiso ba namboka. Otango ndeko nabino ayaki abele libino likambu wana. Toki to telema kibiso nyoso. Na motema moko. Na munoko moko. Eske politika nama linga kuma bomegwana. Eske polo kagame ndema komi kukumi sabike. Mboka na ye komi rich. Mboka na ye talaba lakisi ya bimu. Mundele moko azoko lekabike. Asali kenza. Avani kuna tosala ba ordinate. Asofa vike ba ordinate na nina. Na kigali. Ke, na kigali. Bazena machia ya malamu. Yango machia ya kigali. Yango ya Rwanda. Yango na tosala ba ordinate. Kanta. Mote mafansi, bo yebi na sisa kia kako landa ya ngote. Mundela na yebi bieke, biloko na izani na mabile ya Rwanda te. Mundela na yebi bieke, biloko wana, ba machero wana, eza uta na mabile ya miso. Eza uta na zai. Etala, zega za kukumisa ya ngo, ke eza laka na Rwanda. Mande kunanga, este, ma video ya tenge wana. Tango yola di mwana mboka. Ozalim denge nini. Musuke telemi. Nto sepeli. To telemi po zubi loko le. To tusie kotio. Kande kotio. Na yemite. Nebo kom suba mamoteka. Nimbaya. Nye yangote. Epe singa pasi lukwa. Na liya motangona. Minu na zata pene pene na ye. Na suwa ye penza. Na wanya tombo la telo kwa mabi. Oye. Ewuti na mabele ya Kigali. Tela kise tu mabele nini ya Kigali. Ebi misi ya biloko yi. Biloko yi utaka na mboka nanga. Olevo kumisa mboko yi. Zako tabike. Molo kagame. Awutaka koyiba biloko yi. Na mboka ya Zaire. Yango. Ayaka nango yi pana na mboka na ye. Biso to ye pana ye. Tosala kontra. Poto to sala kaba biloko. Botala. Molo kagame. Akumi. Poto yi bakumi kukumisa ye. Na biloko na miso. Oya zanjata nangwa tali bangate. Ata iloko moko te. Eske ba na mboka. Esa kosa la mino motema. Esa kosuwa mino na motema. Tango mino wole kakabi. Moka na nga kita. Moka na miso etonga kita. Moka na miso riche.
bosa kosa ila bosa liye la ngote bato mosunde bazo konde ndo na yango ngonga na biso eko ki bato konanga 2018 yu to sakani na 2017 to sakani na 2016 2015 2014 2013 2012 2011 c'est quand on a tout ça na po na tango wana ba 2005 kuna na ba 2006 kuna ba 2006 kuna tozalaki bien tozalaki na problème et ça peut être une idée là ah on va monter 2006 2015 bakoto wana desika division koto kina biso soko tani na 2005 2000 namba 2004 2005 2006 2007 2008 2009 saraki malamu soki to kotinaka na bizali wana na kanisi batonda basalongwa kana na mboka na biso e ku pancha biso awa na 2010 na 2011 de poto poti koti tozonga chilo tubungi to lukanjela o tozaraki ya malamu tozonga bande konanga totika satima ya kosaraka ba parti totika satima babenka kanga president ezanga na tina tobi kisana no mabele wana soki bo banda ko sala ba parti na mio soki 1000 soki 2000 bozali ba na mboka me na ngonga oyo esengeli totika yango nanu tozala na ntila moko po tobwaka batwa na libanda parce que yango nde eza kobomisa biso tango moto asali mwa parti na akomi na bato 10 20 a amoni ke akomi na esika yango mapeke mati ye akomi kosala ya ye akoto boyo esika pasi otu tali na yango na bato bino bokendela kabango komilila bako mono biso ma bako mono bino ndengeni ba mitala ba bituna katenda musubali bakapena bino eske bino bonja bozali bato ba parti o bino boko bimisa kabango mpo mangomba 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 osali ovani kaka bubu ngana bibisi nango bendi bato misato mine bosali ya bino boluki kombo bopesi eske na na momale lo oyo bosa tumbo ke kangwami bido na bino nyoso na iko kuma ezala kana mboka eh ko linga ka yango te ko eko boma mboka lokola ba pasteur ba bomi mboka ko eko boma mboka lokola ba parti politique de sopa na kata kisasa ebele moto na moto albi ngai tala ndenge tako sa zali pasi mingi na kona ngato mbo itani na na vie ebele oyo na kota ki mpona nayebisa mandeko na ngai napesa nano mbote kaka oze miso na ngai te mbote mokuti na onori ngbanda ozwa mbote elongo na bulungani na yo mama nganda pe na bana pe na bakoko pe na kunopesa mbote pa papa na biso jeli papa jeli ozwa mbote elongo na libota na yo mobima pe na kunopesa mbote pa benini elongo na libota na yo mobima ina kuna pesa mpote pa noko to kitani ilongo na libota na mbapi na kuna pesa mpote pa ya papa na biso robe aka ilongo na libota na mbapi na kuna pesa mpote pa ya baboshi ilongo na libota na mbapi na kuna pesa mpote pa lo kuboto ilongo na libota na mbapi na pesa mpote pa ya papa na biso ya jovel zo mpote ilongo na libota na yo mbapi na kuna pesa mpote pa ya ibama ozo mpote ilongo na libota na yo mbapi na kuna pesa mpote pa mama kadio kiki ilongo na libota na yo mbimba pena kuna pesa mpote pa so Daniel Onema ilongo na libota na yo mbimba pena kuna kopesa mpote ipa Eric Salongo ozo mpote ipa iko ozadi na suki na na suki wana. Merci mingi olobi yango vraiment ezali pasi na mawa komo na niveau oyo tokomi na niveau ke sacrifice ko se sacrifier pona mboka congolais alingi te moto azo la kisao nzela yo lingi koyoka te kuluto no wangwana la kisibi so nzela tala maleme tomoni ba eveke
papa na biso mosengo bakumi kokota na nzela wa nde kaka lolemo ekomi kilo ya koloba kemboka za na kati ya occupation tala ndenge ba politiciens basamboi nani muto babengi na kombo ya Mubaki. Mubaki alobi bomoni lelo mosengo azoko bimisa bato kasi bomitu na kate pona nini de pesi bakoka lisusu kobimisa bato te na barasopo Mubaki alobi boyebi reponse ezali nga nakutanaki na Kabila. Kabila ayebisi nga ne t'en fais pas, moi je retrouve toujours Félix Tshilombo quand je veux. Donc ça veut dire que Félix Azali opposant na moi na butu aliaka na banco wana Mubaki mutalobi tala niveau oyo bato ba pasteur ndenge balali si Congo pongi na mama wana kende église yo za na bana mitano omoni ke de kolo eza ya koyinda yo wana oke na église otiki bana mitano na ndako bongo lelo oyo okomi koloba merci bakonzi ya mboka na perdre bana nanga mitano merci ndenge boyi kotala nga kaka bango wana baza bapompier pyromane atye moto na ndako kaka bango wana bakoya na pokwa baya kobomela oyo moto wa tala lelo oyo video ezotambola mokili mobima mwana pasteur moku na afingi biso afingi bakombatan afingi bato nyonso ya diaspora abi mokuna za nzambe mokuna za nzambe na biso bino mokuna alingi la pe bino bolingi ete toza na mposa na bino mwana wana mwasi asosolo ya afingi bato nyonso Congo respect eza mpe lisusu te soko omoni moto lokola batoma lwaka moto lokola alambe mende batundu bango nyonso bakomi kofinga vraiment baza kofinga moto babengi cardinal ntango tozaka na Kinshasa moto okwa cardinal oyo aleki bango nyonso na mayele oyo atanga na badoktora azwa ebe ya filosofie ebelebele azali ministre ya pape cardinal Mosengo tomonaka azali ministre ya pape ezali soni na mawa bitumba oyo biso tolobaki mboka eza na kati ya occupation bagénéral Masunzu Rwande général Bifegete Rwande bagénéral Tango Fort bango nyonso tu ba Rwande soko okei na kati ya finance kuna okuta ba Rwande na ba Rwande bakogwiza soko okei na baservice secret okomona babizimakara donc moto babengi ye James Kabarebe ayaka na Congo chaque samedi kulutu nolungwanda alobaki yango asaka na place na ye na hotel oyo tobona kobenga ba memling ba hotel oyo tobenga intercontinental bango bakwa kobenga yango lelo grand hotel ayaka na ye wana asali basali bareunion na bango tititi basali babiloko na bango bakomi sikoyo na kati ya baservice nyonso baza na moto na motu yolandela makambo oyo tala bacongolais oyo akobouge boyebisinga yosali rapport yosali omona na butu baye bazwi yo babomi yo ba militaire na biso wana babimaki lere ba militaire moko alobi ntango tobimi biso bapolisier balobi na biso tokoni kokengela bana tobimi mbala moko na midi bayebisi bino bozonga nsima bayebisi biso bozonga nsima botika baprofessionnel baye baprofessionnel banani barwandais baougandais bato ya oyo azwaki kuna na sud soudan bango nde mutatya bango sikoyo bakoma balati bateni ya bacongolais ya polisi bango wana bango bakomi kosala repression na kati ya mboka koboma bata mboka me congolais aza koyoka te congolais aza kondima te congolais akomi koloba boza likunia bino bokomi balikunia na biso tosa José Makila partout owi mboka tolingila pe me José Makila moto oyo azalaki kuna akendaki guverner na na mbandaka akimi ki guverner na mbandaka amboni eza mokisika aye na ye amiteki place ya barwandais mwasi na ye azaka rwandaise soko omoni rwandais azopesa yo swa eloko moko na ndoto na yo ubie pembeni na yo oza na rwandais ndeko na bango yango omoni bakopesa yo mwa quelque chose okeni kolia na bango lelo tosamboe lelo oyo bato nyonso baza kozela
basango bakoloba nini lelo bakomi o le 12 lobby basango bakosala bense boya ebele na église boya ebele kuna exala messe pona bato nyonso bakufi mais stratégie yango oyo bazokosala esuki wapi oh non basango balobi baba kobima lisusu et puis bakoma kobima ebele puisque papa ebisi bango kasepeli na bako ben n'importe quoi courage au bakongoli toujours kobima pona kobunda na basango il faut que le courage on a bison moko to bima sans que moto atinda bino ou bien sans que moto azala à la base ya kobima ya bakongole passe toujours mon bande kolam so bakufi bana mingi bakufi na bakartier ndenge na lobby bana mingi bakufi na pandako tilelo ba ebi place zate soko bakena bake kuna na morgue baroko kombo nezalite soko bakeli sika bo puisque ba rwande ba bato bazwa ko boma balingi kutu koyeba ba kombo na bango te po balingi kutu koyeba bango te yango bazo ko bema bango butu butu bake ko poka na mayi ubi bake ko ko tia soko wapi donc na ebite so bazong sa bangado izalaka na mongani mawana ono bazalaka wana bake ko poka bino sika moko boyeba ba nyama bazali ya bali bino ubi puisque balingi bango balingi ba trace za société yango congolais ba benga kana français il faut que tout se ressaisir tout ba d'abord personne to ibindako na landa ki vidéo ya na biso o ya za na États-Unis kuna ba dino bango ba lobby congolais photo banda quand même quelques actions ba action à sabotage makam sou ba ba te mais awa na France na Irak po ba américain ba kota ba bombarder ki d'abord ba pou ya pétrole les ba bombarder ba puits à pétrole balamoko essence mati po Saddam Hussein a courage sous ce kozwa ba ba pétrole ba bon à pétrole te po ba ba bombarder ki sika ba bon wezali yango noko na biso Jack Matan dans lobby kuna bo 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 ndela kaka essence yo pétrole yo yaka pona Congo utaka na boma pipeline wane le kakawana bo katika kango esile nango bango balingite et ben ba mituke belebele uzuta mwana kitasa wana soko ça c'est ça te lobby ba ko pas ba ko comprendre que mboke za occupé soko bozo tika bango bazo bima na bango bazo ke na bango misala bazo zonga na bango ah ben wana ba ko comprendre te na France wa ba sala ki tango libération ya ki ba komi ko sala ba déraillement ya ba train ba komi ko changer ba train ba sens ba sala ki ko omono sala kana ba sala kana ba allemand na moyi mais na butu ozu ba plan wana o ya nanga bosala kana musala oke ko pesa ngo bato ba pengi ba resistant ba ye ba koti ba zuba biloko no so bakena eloko nini boye nga na moni e video awa deux policiers baza ko kanga congolais na kati ya magazin na ye wana bazo ko kangie na pantalon ba memaye ti na mutuka mais ba congolais bazo tala lokola bazoba moko ayi kaka akumi ko s'expliquer na ba policier wana ale mutu so ami bale aye mutu so ami sa to aye ale moto wana ba memake suzute soki pino bozo tala bango kaka bo mais loko ni baza wana ba simi ba mandoki bokoleli bango mibale bokoleli bango na mutu ale bobo to li mandoki a koma civil neti bino yango moni to tie dikia na kuluto no ngwanda ya la exception bon que za na kat occupation ya lo bakina biso ba piste ndenge ni balongwa na occupation ya a pesi bango cette mesure pour na occupation balongwa na occupation mais lokola bango bazo linga na bango te lokola bango ba pesa na bango ko li a mbongo ko boma bato ba continuer na bango mais biso to intensifier lutte to binisa bato susu mingi bato ba kota neti lelo na moni emission bato ba kota bele eza esengo bato ba kota bato ba yeba pona nini tazo tozo ko bunda pona nini ke soki mboka ekangwameli babenka kango na français bolimbise ke zala société moto nyonso to akokene na prison moto nyonso asali mabe ye bakobotola ye bamutuka bakobotola ye bandako nyonso bazotonga mais bato bazo kotonga na ndenge ya sans règle bazo kotekisa bandako zo tekisa ndako na ba taxi bandako na Rigini bo taxi bandako na ba quartier Mobutu bo taxi bandako na Kiseso kote oyo soki mbule beti bandako kwe ya kana Zamba bo zo tekisa bandako na ba ravin ba msusu ba kumi kulala na ba cimetière
Donc, biteka teka wana, bosala na bino schéma urbanisme te, esika mai kenda kezate, bon lelo kimbuta sali 15 ans, en tant que mokonza ville a Kinshasa, résulté zawa. Médiocre. Médiocre. Télévision yoyo la ki sara pa population, nengini basala kapo, bosala irrigation a mai, bosala curtage ya kalamu, soni, tala na bongolo, ba bouteille ya plastique, no soke ko kangamakuna na bongo. Oza biloko biso to bwaka kangwawa obaki plastique côté nango obaki manzanza côté nango obaki milangi côté nango mais loko wana isakati na Kinshasa ba poubelle isakati mutakulia makasa na ya kwanga abaki na balabala leki na ou bien tikango kaka na ndenge wana et puis mbule beti et memi bangbugongi bato bazwa kokufa komelama ya salité pasi okomi eza faute na biso mo. Balobi yo soko za esclave na mboka na yo. Ozo linga na okote le mate. Se kokomi na okomplice, donc ozo sepe anou da situation. Bo ke na église vendredi, na tongo, ozo nga landa kukaka lundi. Bana bako lela, bana bako zela yo, ti yo okozo nga lundi, bongo ya oso kipe makam na bango. Bongo bamso soba kenda kolala, ke kolala na église banda lundi, ti deux semaines. Boke osala kuna oke osala na yo ba régime soki nini bosala soki nini Ramadan oke kuna ovandi na ozo kolia na ute okozonga soko deux semaines après nzo to sei kondi mobala ko compagne te mais masina ngango o santé yo eke wapi toza la sima bato baza kubima pona ko na mboka omoni bango ba pa évêque les ba bimisi bato a pareko ba parti nyoso tout ko baza ki sima na bango pour tozo luka. Biso nosu nzela moko, nzela tobima na kata boumbo yu, to senga kina motote. Mboke za na kata pasi. Bomoni baso dango baso tambo la ye, boye, bokwele liye, boboto liye mondoki. Ezali soni na mawa. Mamamu seka apesyo malobo. Eza soni na konangari. Eza pasi, ezali mawa. Ce cas le colo biso to zali na yango pour la biso pesa ko kenda ka andengo to zali bo boke to kenda na yango ko to za bo kale ti to yimi pora ni biso to soto lo kote ba to yo ba e ko kipembo ka na biso ba e ko konza mboka na biso. Soki yo liya kana bango saani moko te. Soki yo mela kana bango ver moko te. Okotane la tongo te. Ente kona biso wana toko kiko songe na lisusu te. Tolo baka na bango lisusu ke. Bazali na baipoliti kanambe. Bazali bakolabo. Toso yebi yango tozo lukande sikoyo bandeko babunga kinzela bazonge pana bandeko na bango bafubatile mbo wana bango basalaki ekomi na yango na suka bakopesaka bango pouvoir ata mokolo moko te bakobandaka kokosa bango bongo okomona bakobenga basololi bazwika envelope ya mbongo bapesi bango kuna bayebi ndenge bazosa plan na bango. Ok, tobele la kabante kona bisu. Ayo kastoni te. Balungu ya. Oge. Maia. Maie bina mito na bango ki. Oye bango bako sala. Eko simba te na baukipa. Mipolitika nambi jamais akopesa ka bango. Pouvoi. Ako tika ka yango te. Po esika na ye ya kubatama. Esika na ye ya kubombana. Esika na ye azali libre. Po lelo soki politika nambe. Bakbako liye. Sepi ye zozela. Na minite kumona mokini mbimbe kotambo la. Bako tika yete. Po en. Bako bakanga yete abipo abomibiso bazairwa. Bako kanga yete po abebisi mboka na biso. Bako kanga yete po alati kombo ya lokuta. Bako kanga yete mpo pona nini ya komi president na mboka wana. Te bako kanga ye na biloko wana. Bango bako kanga ye monoko.
o abimisa sekrete oyo basalaki na ba bato wana ba miti nasional komite international ba oni ba europeye po bakanga ye monoko okebi te soka zena marchance bango moko ndi bakobuma ye bateli ekilakila akufi po sekre ebima te ezala po lokangami mokolo bango bako bakopesa ye mokongo bakosala ye kaka ndeko wana po lipupa oyo bango basali na mboka na biso kopro oyo basali na mboka na biso bato mosusu na bato ye mosusu bakokanisa ya solo epolitika nabe azali mwana ya Laurent Désiré Kabila bamosusu na bamboka mosusu bazokanisa ya solo kolokumu oyo bakokumisa bike na Kigali bazali na minere bazali na petrole mboka na bango ekomi likolo bamosusu bazoyeba yango bazokanisa ezali bongo njoka nde bamosusu bakobie bike ezali lokuta alo bato wana nayebisiyo ezala polo programe ezala Museveni ezala Hippolyte Kanambi ezala James Kabarebe ezala Rubeho ezala totanga ta vitandu bakobenga Vitala Kamerhera bebe na bango wana yenda azali mwana suka bato wana indre bakotikaka bango pete mpo soki batiki bango inde bayeba kosala banalize tata un jour bakobimisa makambo oyo polele biso tosambo kanisi boyoka ndenge papa banda loba meme miti na konsonal komite international ba oni ba mosusu bazolinga makambo wana te ezali ndenge papa banda lobaki ezali mwa groupe moko boyo basangani po babebisa mboka na biso bayibakita na biso mwa groupe boyo mpona ba prezido baza na kati kola ba amerikain wana américain basé na kati ya makambo biso mosusu azalaki ndeko na bango Clinton ee bango bakolongwa ntango ya ye akokontinuaka kosala likambo wana mpo babakisa mboka bato wana ese bango bakolinga makambo yango mpima libanda so nani Clinton azala na bomoi ti bato oyo tobobie tobengai na bango bakotika bango bazala batambola bakoluka balimisa bango mpo sekre eya kobima te mpona sika Clinton alobaka ntango babomaka Laurent Désiré Kabila alobaka nini boluka nyonso témoige na wana nyonso boboma bango moi ndenge ipolitika nambe asisi koboma bango nyonso mpo makambo ya zamvu te eyebana te alo bino bandeko na biso boza komono likambo ya mboka paske bino te bakolatisa bino bakoki koboma ipolitika nambe koboma na mantiki te to na poison mpo abimisa sekre na bango te me bino nde bakokanga bino bokokoto baprizo ya libela libela mpo bakokosela pe bino makambo bike bosalaki na moto wana ntango aza koboma bino bozalaki na ye elongo moko bato lokwa balambeli bato lokola bamokolo afongo bato lokola Andre Atundu bato lokola bamosusu bazali wana baminako wana nga natizaka na ngai mwana tanga komonete naza na ngai na mbunji na ye wana natizaka na ngai duke na ye piza bikile azamu ndeko na biso mpona modele na ye wana nayebi te me nazaka penga na duke na ndenge na lolenge na ye wana bato lokola wana nde ndenge basali Jean Pierre Bemba mwana Jean Pierre Bemba ndenge aza kofuta etumbu ya bato mosusu oyo ezali ya ye te pourkui babombi ye kuna po soki azali libanda politika na bakosala bango mosala te me bayebi likambo bakangi Jean Pierre Bemba eza lokuta bango mindele bayebi me bazobimisa na bapeple asala aboma bato na sa trafic asala ba viole kuna asala moyibi kuna ok ezali yango te ndenge moko ekozala na bandeko na biso bakosuteni baokipo bakoboma biso bakaleve nyonso wana bawana nyonso wana yango moko na nga ntongo etani
tala ndege ba Rwanda ba sambu sibi est ce romana soda ya Rwanda police ya Rwanda akobina ndenge wana akolia fufu parce que soki police ya Rwanda sali mongo na putu wana o ba kobega kubeba na kasi lobby ambazo zo mtayena na Uganda na nina na Rwanda kuna kokoto zoko kaka basoda ya bazairwa ndemu tumata kusara polisi ya bazairwa ndemu tumata kubako bina bina kawa na babani wa ngonga na yo polisi basambu sibino tarabisika bozali kulala babato na bino bandako na bino mkuma kutonga bandako ya manzanza akati ya ka mkuma kutonga bandako ya mabaya na kati ya ka mebauta Ba okipe, bandako na bino. Bino wakumi banda. Ba toalete na bino, ba okipe yango. Bino wakumi kukenda. Jongo inene na kati ya zamba. Eske. Mwoko otine kaka boko. Mwoko suka wapi. Yo mapinga. Mwoto zalaki na ndako na yo. Na kako kono. Na kachachi. Elle est en dégue beaucoup. Malou, on est bien dans la bande d'acte, on a bien dans le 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 bande d'acte, kukula takata wana nate kuningine wazwa rezoa viki baboto na bino manini masasi yebe ni ndegepea kumundela yemi moko na kati na kana ndembo zali ngongana yango yyo mapinga ngongana yango yyo polisye soki omoni mwaye ya kukoto na nchila mosusu tepo oya na nchila ya bandeko na yo benga kuto nyoso oye ya apareko akope sanyonze la koto siri sana na batu wana benga na resista oye basangana baba papa na biso kolo kaumbu baba papa na biso Lionel Mututu papa na biso oye mosusu na bosa ni kombo ne ketch papa na biso mosusu nani Ba samboyi ezali soni mingi mesali mama musaka ni baya tinte bino yango to tinda kambala na mbala matoi mangbongi kasi ambala okuti yango matoi mangbongi te to sila na bato wana ba vide ba kotinda biso biso mama musaka ni bonde to za kulela ko to yebi biso to vana na baka yebi tege ba sodana biso ba nsaraka na mbale to yeba ndenge bozalaki na bandako ata kutu bandako yango ezali ya moto na moto chambre na ye bawe babala te bazalaki na moto na chambre ye moto na chambre na ye tomono bozalaki na bandako metala soki bokumi kolala libanda na mbonane awa oza kozwa baloso bozozwa demi kilo basoda ya se bozozwa ba demi kilo ya ngombe bozozwa mafuta bozozwa makayabo bamama ya basoda baza kabela bango mafuta Bato pesa bango piese ya bilamba. Bato sosa sepe la. Pele loyo. Tala ndenge mozali. Bako pesa masanga. Bozako zua. Basikre ya bana. Oyo ngana koluwate. Bimu tabete ni ngangai moko mtu nafani naka. Kaya kitono. Abaki. Na yebi yanko. Kalovita bike na lokotika na monoko. Ngamoko na vanda na na kaya ya kitao na wana. Na ye bintenge tozalaki na basoda wa mbana nisipa za kiba kundi. To ye bintenge tozalaki na mpoku na mina mpoku na kaya ya kitao na wana. Soda ya mondele, soda ya mutu muhidu, tozalaki mutu, tozalaki mutu.
bambe na biso bazala ki basoda ya binde ba belge to sala ki mala una ba na ba na basi ba officier ya bande ko biso ba tumbe ya bazairo ajidana ajidaya mutele basala ki kaka ndenge moko boke sinka ya zali pembe banda ko sala ki kaka ndenge moko lietina ya ya mundele lietina ya zairo mandako na bango ndenge moko zeta bike mo ya noa ya moto mondele azwande ndako malamu o ya moto te basala ki moto na fonctionne naye na pete naye bazozala kotia ba officier ndenge sala soki ba kokabola ba biloko ya kolia kaka ndenge moko ezala ki bokeseni te lelo etala paso ekoti soda yebaka kosumba boite ya tomate te soda ebaka kosuma mafuta te soda ebaka kosuma madesu te obazo benga madesu ya basoda soda ebaki kosomba loso te ba boite ya sardine ya huile ba condef basai na bango ya basoda kristo tozaka kokenda kosuma kaka na yoki posa ya mbisi nde nake kosuma mbisi pondu nde nake kosuma na biloko nyonso ezalaka na ntoko madesu mpe lelo bino basoda bozwa kozwa yango awa mbuto ali pasi soda la takanda mapinga la takanda mama mapinga kanisa tango tozalaka tango papa mbuto tumoli mama tumoli mbuto mwani zeli azalaka kuluba totelema moto ya kobengisa ba mibali na bino pe bino ba mama pe ba kusumu zani ba soda ba mapinga. Oye di ye. Asaka minisi na bina defense. Pourquoi bozako ima ima? Ebo yebi moto wana, president Norimana. Tombola. Soki kobanga bima esiko zali ke ne pa na ndeko na mosusu pesa mesaje ya ndeko na yalukela yo nzela po toyebi ba telefone na bino ekoma ya bango balekute bima ke ne pa na ndengo pesa ye loba na ye lukelanga nzela boyo nzela ebele ya koluka mpona koyeba kokoto nzela ya papa Honore Mbanda nzela ezali ebele bozwa resort alobi ke po ba telefone na biso alakute soki tobengi bakoyeba ozali na njela mosusu ya koleka epa na ndeko na yo kuze na yo neve na yo mwana na yo ozali na nzela mosusu ya koleka kamaradi te tango po akoteka yo po bakoma na lokoso ya mbongo voisin te po akoteka yo po bakoma na lokoso ya mbongo tala barwande ndenge bakoma kosopa bambongo okufeli moto babomeli yo mwana babomeli yo ndeko tango bayokobwakela yo mbongo ofukameli bango bosani pasi oyo babo moli yo moto motake libele komona kwa lisusu yete tala esika tozali elamu ezali ebele ya koluka ntela ezala bino bamapinga ezala bino bapolisier ezala bino bapolitisien ezala bino baopoza boze na nzela koloba te abike tokokaki tozalaki na mwaye te mpo mwaye te batelefone na biso ekoyokana oze na nzela ya mosusu ya koleka oyo mama mosekani bayatinde bino maloba tosinga na bango na mpula oyo bandeko na ngai tolongola bosamboli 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 soki eza kokufa kisasa elinge edinda kisasa ezali kodinda tala ndenge toza komona yango bino moko nano ozali kuna soki nayebi te soki bokoyeba tabi eza kodinda kisasa edindi kisasa ebebi moto moko akobongisela bino te bato baoyo baye baokipa André Atundu bakole nani André Kimbuta akosalaka eloko moko te ye batia na etikete ya pamba akosalaka eloko te ajali na mbongo no ya yiba kabe ko yiba sale na ye babi sala lokola yo lindi ozwa ka mbongo na ome sale biso musala na biso Kimbuta akosalaka eloko moko te akobumande mboka kubuma bana mboka eloko nini bino bozamu Kimbuta komi soki akesika loboyo tala ba polisi ndenge akomema po ayebi totuna nani
Là, on doit se laver tant qu'on y a. Il y a mon bouton. Quand il ministre, ministre dans les gouverneurs, ton ministre, à qui ne s'est pas encore dit qu'il y a des gens. Donc, on a commencé à dire qu'on a gardé des corps, on a police mis balé. Côté à police, c'est pour police, c'est quand on mibale. Ceux qui sont là, ils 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 sont avec mon bébé na canaille on dit ma kaya kapona nini aza ka kocholya kochola bino kochola bande ko ngai ma pesa yon bon asombela yon dako asombela building patin dota na poto changement et là comment ko changer te e kozong sera yo dibota na yote e kozong sera mama na yote e kozong sera yo tata na yote e kozong sera yo bana na yote bakei bakei libela. Ok, mais t'es d'accord dans lobby payé et boucani na yanko. Ok, mais t'es lobby payé bah, alouké lui escroquerie yo, ma boîte lui en d'accord one. Mais banana yo, teko na yo, moite na yo, mobile na yo. Bakay, libella, oufa, ok, libella, ma cousin a calé sous terre. Les a passé. Et tout le monde se voit yanko one. Au tiki passe, notamment mon imbongo, au bossani. Au comme il faut fukam la moto ya bomeli yo. Famille na yo. Moto ya bomeli yo, moi si na yo, moto bomeli yo, mwana na yo, moto bomeli yo, mobali na yo, moto bomeli yo, bana na yo. Et tungu, yo zui mbongo wana yo le. Yo yemi moto nante abomeli si yo famille. Tala, pasyo yo, zambi ya zakope sa mito yu. Tungu yo, bolo ba tabi, zamba ko ya, zamba ko ya kate, pon zamba sa pe sa ki miso niyo so. Nzambe a sa pesa ki miso nyoso. A kope sa mbala mi ba lete tine miso to mungela neto bote lo milo kona miso nzambe a pesa miso. Nzambe a ko ya wapi. Yon akse miso sa nzambe a sa mimana koka moko mou. Pa mwani yana kiki, a mi nga nzambe o yona yaw. A ya ka wapi. Ya sa pesa miso, e ba mungi miso to mungela nde yango, to bote lo milo kona miso. Awa miso to zo mungela yango te. Awa biso tozo tika kama Rwande te biba Rwande. E tumbo yo tozali na yangu wana. Ifalete babike zambe a pesi biso e tumbo. Po biloko ya pesi biso. A pesa ba tomo susu te. Biso tozwa nyoso. Tozo ko bate la yango te. Tozo mwana yango pamba. E tumbo zambe a pesi biso. Po zambe a biki sa biso. Po zambe a longula biso e tumbo wana. E sende biso to mundela. Biso moko ba na mboka. Moto mousa yako bunde la biso te. Biso moko to bunda koto bengana bato wana. Nzambe ako kite la biso. Me kaka bono kuta nzambe ako kita te. Azana kanda makasi. Na biloko ya pesi biso. A pesa na baikolo mousu te. A pesa na bamboka mousu te. Biso tozo mwana ngo pamba. Pasi yambo tozo nango. Nako nanga tongo tani. Nazonge se lyo mabuda. Merci mingi maman Moseka, émission qui toko toko mina suka vraiment Isaïe Sengo ndenga lobby maboko za ko fungwama motoyo lokola François Mitterrand azalaka kolabo monene mais mokolo a changé ki azongo li bande konaye général de Gaulle ya mbakiye et akomaki ministre si ma pa akomaka président de la République. Kasi moto yo tango lo seba ekobeta ke bato mosusu ba libere mboka Congo bakuti yo na ba Rwanda esika na yo kokende ezali foti na yo boko po bateka ka mboka te bandako yo botongi ba mituka bosombi ezabilo kwa mokili tango boko pakata mbango bato mosusu ba kokota na bandako wana bato mosusu ba kuprofite na ba mituka wana. Bino, boko zara kaka na milelo, boko lela, po, lokumu ya bana na bino, ya fami na bino, na kombo na bino, bobe bisi yango. Yango batulukula batundu, batulukula sutu edwa, mokula mpombo,
surtout à papa Nkema Dilo à comme sénateur à papa bo oyo ba boma pso ba baramoto ezali soni ezali mawa tango yoyo ezana no bozonga mais soki bozongi te soki mboka kankwami bina boko kenetera moko na bakwante na banza ba mokolo mpopo ba tundu ba ebindenge kozala na exil ezala kapasi exil ezala kapasi ozana mboka na yo mais ozana mowumbu na mboka na yo kioko ozala libre na mboka mopaya lelo tozobaki masolo kaka ya mboka na pesi merci mingi na mabo seka biso tozobaki tokolembe te moi makasi oyo ezali moni pe mongongo eza pe malamu te mai tozokontinue kaka koloba mpona mboka bato mingi bakoti lelo eza esengo mpo bato bazokolanda ndenge nini mboka ezokende bamosusu balalaka te bamosusu kotala televizion kolanda ba internet kolanda ba video kotala babuzo ba Francis Kalombo oyo baza koloba awa mais ye aza koloba kaka ke ye aza kaka mamba pepelete ye pe tokotala makambo na ye soki mboka eselibere lobi eza mokolo botya matoi samedi tokoya lisusu koloba ngundele national e dimanche botya matoi lundi tokutana lisusu na mama moseka na emission na biso oyo likambo ya mabele batekaka mabele te mardi botya matoi mercredi botya matoi jeudi tokokutana lisusu na emission na biso sosolo botikala malamu sombele suka bisanga balobona biso suka mingwele maluku porte ya Kinshasa merci mingi Zamba pambola bino de tokutani mbala ya sima merci mingi. Ndeko na ngai mingi tokanisaka eke bilembo ngo asuka yeso lobaki ezaka banzala na bagere te kasi bosoto mingi situ na kati ya lingomba aleluya tokomi na ntango na suka bandeko kozonga na yesu masiya ebelemi esengo na baoyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na yesu bisengo na bisengo kuna na lola tokomi na ntango na suka baninga maloba yesu alobaka ekokisami mawa na baoyo nyonso basambelaka na lokuta ekozala mpasi mpe kolela mpe kosuwa na mino na mboka lifelo Neko sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo kepana ba jour etoza sosola tango oyo satana yebye ke kosonga na yesu esi ekoki akomi kosala nyonso mpo apengwisa bana na nzambe akotisi distraction mpe aveglema kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songisongi mpe bokabwani mpe kopona na kowelana paster oyebi kutu batongaka yo na sere elobi na georgette wana oyebi kutu misraele wana osalaka kofinga yo nakambo emingi ndenge ya bandimi ya lelo pokeseni ezali te kati na bana na nzambe na bapagano bapagano na bakola bana na nzambe mpe na bakola mondimi alati minisri mpe aye nango na kati ya eglise afandi liboso ya batei mipende nyonso libanda bapagano na koshina bana na nzambe mpe na koshina tokeseni sanangi to balingise bamateya ekosepelisa bango soki otei kopambolama wana nde basepeli otei bango bamirakle balobi oteyaka malamu kasi soki otei nde kotika nde masumu e wana balobi oye na mateya ya kondamnation otei mondimi tika kindoki mondimi atomboki oluki akongolela yo bandoki nyonso babundisa yo otei mondimi tika songisongi mondimi akimi eglize olobi na moto tika badesieme biro alobi eglize wana bapanzaka mabala ya bato olobi
lobito chene pona misala na nzambe bato balingite bakomi kopesa ba rezo eke tobelaka estoma mosusu alobi mon frere nga na komela kisi na tongo mosusu alobi ndeko yesu asi ashenaka mpona biso kasi soki olobi togene kaka mpona mabala ata mikolo sambo na malili tokolala libanda soki olobi togene mpona diplome na misala wana okomona eglize etondi nsima ya kozwa diplome omona sera akomini ekobi na ndumbu sosola ntango oyo sosola ntango oyo sosola ntango tozali sosola ntango oyo ata soki yesu azongi mpe lelo te yeba eteli wape ezali soki lelo yo okufi na masumu okokende wapi moninga ozwa nyonso ya mokili obungisa bomoi na yo mondima yebi makambo nyonso elekaka na tv otunie bafilme nyonso mondimi ayebi kasi soki otuni na eglize bateyaki nini mondimi akomi kobeta se monoko ata partage ya pamba mondimi ayebi te pesanga vexe biblike texeste misise bayebi te tokosuka wapi eye mapamboli ememi bana na nzambe kati na lolendo basusu na mateya bakomi kotalisa biso basapato basusu na mateya bakomi kotalisa biso nde batrife basusu na mateya batalisi biso bozwi na bango yesu azali mosui alekaki bato nyonso na bozwi na se koya na yesu atutaki tolo na bozwi na ye te na mateya na yesu atalisaki biso bokonzi ya likolo elamba na yesu kutu elekaki ya bato nyonso awa na se nani ayebaki kombo ya grife elamba na yesu ee kolata bamazatomo ezali nango nde mapamboli toboyi te kasi liboso nde baame tokanya bango nde baza na litomba koleka na biso na nzambe olobi na bato ete kolangwa masanga ezali masumu yo moko bapaya baye kotala yo osomi masanga ya milangwa na makaze na yo ozali kotekela bato nde bamakaya olobi na bato ete kolongola bazemi ezali masumu yo moko ozali koteka bakisi mpo na kolongola bazemi ozali kotalisa baninga bisika balongolaka bazemi olobi na bato ete kosala kindumba ezali masumu yo moko ozali kotekela bato nde bakondome bandeko tribalisme ya makasi soki otali ekoti mpe na kati na eglise etikali kaka tokoma komona bafrancais na bafrancais ata bino baprotokole ndenge boyambaka bato koponaka bilongi te sosola ntango tozali sosola ntango oyo okebala bajoure toza sosola ntango oyo sosola ntango yango sosola ntango oyo ata soki yesu azongi mpe lelo te yeba